bande konangai mingi tokanisa kai ke bilembo ngwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Alléluia. Tokomi na tango na suka bandeko tozonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola. Tokomi na tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kobona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na se elobi na georgete wana oyebi kutu misaele wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo okeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya mbote mingi na ndenge ya momesano lelo tozali mokolo ya le 26 octobre 2017 na radio na bino Radio Nabiso, www.radiotvbosembo.info radiotvbosembo.info Na émission Nabiso to sosola, émission Nabiso to sosola, foko sosola makambo mboka. Lelo émission tozana ngai noko tongo etani na noko mama na ngai Mose Kalimbaya. Po mwae to tika bitumba bo ezali te. Il faut tout le bas makamba mboka pasi za mitema na biso pasi ba Rwanda mboka moke Rwanda wana kivu ile kiango na monene eloko nini ezoko sala Rwanda aya kozwa mboka na biso bakanga mboka na biso biso bana mboka tokoma ko defendre mboka te totika mboka bakoko batikala kibiso mboka komi na maboko ba Rwanda. Lelo yo tozana kati ya radio na bino radio na biso www.radiotvbosembo na emission na bino to sosola me toko sosola ndenge nini bana mboka ba deserté bana mboka trahison bana mboka makambo ya mabe bana mboka ba yebi kondima bato te bana mboka mosala na bango respect na bakulu to ezali te bana mboka éducation par terre bana mboka baza ko welela bazwa bokonzi bana mboka baza kowelela bateka mboka bakota kukukuku bazwa mbongo po bango bateka bazwa mbongo bazwa babie ya avion basomba bandako basomba bamituka bango bazwa bango badondwa tambo ebomi mboka kodondwa tambo ebomi mboka kozala presse tambo ebomi mboka kozala motema likundu kama ebo mboka kozanga kolinga mboka ezali pasi na mawa lelo tomoni moto babengi na kombo ya Katebe Katoto biso to bakulu tuna biso Katebe Katoto oyo azalaki mbangu mbangu Donc, oui, Katebe Katoto, Zala Kambangu Mbangu, Nakamba Buzoba, Yaba Janval, Lelo Yoye Akomi, Akomi na Kinshasa, Akenoko Bongisa, Ba Ministère. Ezali Soni Namawa.
ezali soni mingi na mawa na moni mama nanga moseka lokola kotelenga monoki na pesi o maloba mama moseka oza na emission hein mama moseka zo maloba oh sorry mama moseka bon Donc, lelo tozali na kati émission na bino sosola da mama moseka soko zo kanga ozo maloba toki makambo ndenge zo kene na mboka noko na komeli na komeli na na kosona ni na koto na koyebi na ko na ko na okomela yo OK problème ezalite donc tozo kosola masolo yo ya katebe katoto moto katebe katoto akosi baninga na biso na mboka na biso akei na ba papa Tshisekedi ye moto asuka amonaki papa Tshisekedi na kati ya hôpital Louise kozonga ye abimaki kuna na hôpital nde toyokaki papa Tshisekedi akufi katebe katoto azongi na Kinshasa lelo bapesi ye marché ya 500 millions de dollars pona kobongisa ba bandako nyonso ya ba institution ya mboka abongisa bandako nyonso ba ministère katebe katoto bobosana te ye moto azaya ya ya moto babengi ye Katumbi Soriano oyo azali juif zambien na katebe katoto oyo ya na ye bazaki na ba Janval bakosaki biso nzoka bazaki bambeli ya mino mibale na pasi oto zali nango yango mboka etrene na biso moko lelo touti komona na mboka na biso moto babengi Félix Tshilombo incapable je dis bien incapable ya koloba ke mboka eza na occupation rwandaise ye moko Félix Tshilombo azotambola na mwasi na ye Denise Nyakeo po azali touti rwandaise mwasi na ye Denise Nyakeo oyo yaya na ye ya mwasi oyo abengisa ye na Londres yaya ya Denise azalaka ti leloyo asalaka na ambassade ya Rwanda na Angleterre na Londres yaya Denise Nyakeo parce que Denise Nyakeo abanaki kovanda na Londres Tshilombo ake kolinga ye kuna na Londres amemi ye na Belgique na Bruxelles ye pe mwana ngo Nyakeo okomele maligne leloyo ye wana bomoni ye na ba manifestation kuna na ki, na, na Katanga Denise Nyakeo basimbani loboko alati pantalon fier azotambola na Tshilombo Tshilombo oyo ba photo na ye etamboli mokili mobimba na Facebook Tshilombo avandi na Katanga na kingu wa kumwanza à l'aise aza komela ba ba bière na ye ba tembo azomela ba tembo na ye tranquille entre-temps batonaye oyo bayaki po bayamba ye na Luano na aéroport à Luano oyo bayaki po bayamba ye bakutana ye basolola bakangi bango babeti bango na ba police mosusu bazoki misusu bazana prison bazana prison Tshilombo ye wana ile à l'aise leloyo auti kozonga na Kinshasa a mobilisé ba batoyo parce que au Congo nous avons bato moko bazali et sur le plan politique ba yebi na bangote ce sont des gens qui vivent avec des émotions ba ke koyamba Tshilombo kuna avec émotion donc entre temps Tshilombo capitaine oyo wa kengela Tshilombo na ba major ba kengela Tshilombo ce sont deux Rwandais bango na police nationale batiaki bango po bakengelaka Tshilombo donc yango tomoni toza na kati eloko babengi yango tragicomédie Tshilombo aza moto oyo bazokotinda ye pour affaiblir la masse ndenge batindaka moto babengi ye na kombo ya Kamere Kamere azalaka burundais abotama na Siangungu na Rwanda ba parane bazaka moitié burundais moitié rwandais Kamere lelo yo parti politique na ekomi koki vide tout batonyo so bandai ko sala na ye moko moko bazako kende
à cause y a inconstance y a caméra. Le dernier en date s'appelle Kankudia. Kankudia, il était ministre y a ministre y a budget y a gouvernement Badibanga. Si quoi a comme ça sous ministre kaka budget na gouvernement ya moto Bengi Tshibala. Kamera ABC Bango alobi cette fois-ci nous devons chasser Kabila par un soulèvement populaire, mais moi, Kamere, pour montrer l'exemple, je vais interdire les gens de mon parti politique pour être dans le gouvernement. Donc, à Sengi, Bajena, et Batunaï, nous sommes tous dans le gouvernement, Bamsous, Bazana, Sogena, Basseni, partout, Babima. Quand Koudia Lobi, Ngana, Bimate, quand Koudia Lobi, Kamere, Ngaï, je ne peux pas na démissionner dans le gouvernement parce que je suis bien dans ce gouvernement de Sami Badibanga. Je travaille pour les pays et non pour les intérêts d'une personne physique ou d'une personne individuelle. Moi, je travaille pour le Congo. Kankudia a commis naïe, Kingo et Bende, Kankudia lobi a commis manaïté. Kankudia lobi na démissionné na UNC. Kakoudi a démissionné dans l'UNC, a sali parti politique na e. A sali parti politique na e parce que boye bakena Congo lelo yo tozana 900 partis politiques. Un pays complètement à la dérive, un pays où quelqu'un peut se lever le matin, a sali église na e, a commis pasteur, ou le lendemain il se lève, a sali parti politique na e, na mwasi na e na bana, ba commis parti politique, bango wana bazoken. Kakoudi a longwe na e na UNC, et puis ba to mingi bazaki na INC ba longwe na bango yango to monike ezali mawa ba wandi bazo saka na biso bazana pion essentiel na mboka comme na Félix Tshilombo. Félix Tshilombo wana azolanda politiki ya papa na ye, politiki ya kolobake soki Kabila komi le 31 décembre il va nous trouver sur sa route, il y a ba menace inutile. Oh oui, nous allons voir ce qu'on va voir, le peuple est derrière nous, le peuple. Mais yemoko Tshilombo batuna ki question balobi, mais Tshilombo pourquoi ozolinga ko bimisa bato te? Oui, nous ne voulons pas que les sang des Congolais et akokwe na mutu na biso. Or, les sang des Congolais, tous les jours, baza ko boma biso, tous les jours, toza ko koufa. Qui vous est comme un abattoir, Congo, abattoir, donc tous les jours, surtout, namboka net il est là, ba outou ko boma un prêtre, ba outou ko boma prêtre, moussou, azaye ko zong en église, à sala ki dimanche, na ki vous na beni, à sala ki omeli, à lobi, un pays se libère, un pays ne peut pas vivre sous l'occupation de notre pays. Même dans la Bible, c'est interdit que quelqu'un d'autre vienne s'imposer chez vous. Le pasteur, le prêtre a été tué, balle dans la tête, balle dans l'auto, il est mort. Ça veut dire que celui au terme du Rwanda, au lobby kakake, le pays est sous la colonisation rwandaise, pas bon mio. Mais ce que mon monde Tshilombo, Azaro Kende escorté par des policiers et des militaires rwandais, Boye Bake, Tshilombo traverse avec ces gens. Parce que ces gens-là, ils n'acceptent pas ce qu'il a dit la contradiction. Bazo ko accepté que Bino, Boya ko s'interposer na Eloko Babengi, Boya ko s'interposer na Makamunabango. Donc, Tomoni Tshilombo, Yewana Bazolo Bana Kinshasa, O Akiti, Sokazoko Voyage, Zokene Napoto, jamais Tshilombo, Abengi Sakabatoubaya Kosala plein, mais Tshilombo, Sarakanyon Soke, Sokazoko Zonga na Kinshasa, qui si ya papa nae, et Lubanaeke, Batoubaya Koyambaye na aéroport, po Batouana, Lebako Kanga Bango, Baboma Bango, Bango, Ye Tshilombo, Akozalanaye, et Zoko renforce Bakisi na Bango. Boye ba ke Congo to koma na occultisme ya kosakana te, ba politiciens nyonso wana ils sont obligés ya kosala ba pacte avec Satan, baza obligé ba kende na ba cimetière parce que ba tolokola ba Tshibala, ba tolokola ba Badibanga, ba tolokola ba Thomas Luaka, ba tolokola ba Lisanga Bonganga, ba José Makila, jamais ba kwa kosala na Kabila parce que bazalaki kofinga Kabila. Lelo yo, bangonde ba komi ba porte drapeau ya Rwanda na mboka na biso. Donc lelo tozali
jeudi le 26 octobre 2017, thème na biso ezali na maso toza komona tango koki sikoyo il faut que telema tout telema ce qui rwandais batoyo ba lobike ba rwandais ba kobima na mpoko na biso na ba négociation baza ko kosa Congo sikoyo to komi na tango yo ke tout telema to benga na bato wana na kobanda ko pesa mbote mingi na mama Moseka Limbaya la dame de fer mbote mingi na libota na imobimba mama Moseka tozala kanaye. Bon, donc Radio Zoleka, na moni batu bakoti ebele, donc na Google, otikaka www.radiotvbosembo, http.radiotvbosembo.info, Radio Keleka, Radio Foleka, po, biso tozo koloba bosembo, tozo loba vérité. Vérité, ça fait mal, mais vérité, tikala kaka vérité. Lokuta, et résiste à te, na lumière. L'obscurité na lumière jamais existe. Congo na biso ba kosi biso, Congo na biso ba zakoyi ba biso, mais ce qui ba Rwanda, ba to bazaka 7 millions d'habitants, mboko na bango ya muke Rwanda wana, kutu Kivu, Kivu Goma ile kiango na monene, ndenge bazaka sakana na biso, c'est que nous sommes presque complices ya ba bêtise aux oyera biso. Un pays qui se libère pas na makambo zo sama mboka na ye. C'est qu'un pays qui est complètement corrompu, un pays où ils ont la basité, la mibalité, la Palestine, c'est que le sac pour na bango bazana ba moyen ba palestinien bana basi na bango bango ba sakala kate ya biso bana basi na biso kaka kobina ou bien kokende d'église bana tongoti lo ti pourquoi jamais royeb sa bango boya manifestation boya to solo la makamba mboka bango bazala kate nous sommes na habiter toza peuple ndenge nini mais on a quand même des gens toza na bato yo baza ko senga biso poto bunda poto tika biso tozo kende na biso a mikolezo kende no ki tala papa Tshisekedi akufa ki le 1er février jusqu'à aujourd'hui ba enterré été il est soit congelé ou bien il est soit il est oublié par son fils ou azo komelane ba tembo Félix azo mena tembo na moto ba bengi kwingu wa kumwanza ou a massacré ki ba peuple luba na Katanga. C'est une honte mais la honte Eza sousou kombo kongolete, ba la honte komi, ya moki mo bimbapo, bazo saka nabis. Bo mona lelo yo moto, ba bengi ye, niki ale, ae na Congo, ma yi a ye, azo ya na Congo, mwana wana niki ale, azako lo bake kabila fwa kente, me niki ale, azali indienne, d'Amérique, ba indienne oto mwana wana ba, basko, benga kabako basko, ba indienne wana, donc niki ale aza indienne mais lokola zo kene na Congo azo kene pona ba intérêt ya Amérique azo kene pona bisoté donc c'est pas la peine que tout tcha confiance na biso mobimba na mwasi wana niki ale pona moni ba congolais wa niki ale akoye bisaye bokomona ako benga na baye non biso moko ba congolais soki to telepi to ke ko bunda wana to kolonga moto ko bundela biso bitumbe zalite to tika lokoso totika kowele la ba poste, totika eloko ba bengi yango animosité entre nous, totika ba contradiction entre nous, tozana cible na biso, tozana eloko yo, tozali nyonso tout le monde, nous sommes d'accord, ezali notre pays est occupé. Politicien akoloba notre pays est occupé, wana za na biso. Mais ba politicien akoloba tilombo, walobi ke moi j'ai jamais vu une arme à feu, j'ai jamais utilisé un politicien qui cause la faiblesse. Ba Rwanda ba koti na mboko na mandoki, ba Rwanda ba kobima na mandoki. Yo ko lo bateke nga na yebi arme à feu te nga na zo mandoki te, mais si ki ozola ki sa monguna faiblesse na yo. Yango mon mboko ezoke na mala moté. Mbote mingi na yananga salama na libota mbote mingi na Sandra, mbote mingi na mama, mbote mingi na
noko na ngajiri na liboto mbe sikazali mbote mingi na noko na biso docteur Oberanka na liboto mbimba mbote mingi na noko na ngai docteur Dodoni mbote mingi na mpaka mobali mbote mingi na noko na biso oya azali kuna noko na ngai colonel komanda Lwaboshi mwana Kivu alebakate Kivu koma cimetière ya Congo Kivu tous les jours on les a ruinés Kivu tous les jours sokoke na Beni na Bunangana oke na Lubero bande kona biso baza kokufa bande kona biso ba boto la bango ba village ba chef coutumier ba mwami ba boma bango ba remplaça bango na ba chef coutumier ba mwami oyo ba uti na mboka Rwanda ba ye ko sala beurre na mboka na biso facilité par la complicité et la cupidité la gloutonnerie des Congolais yango mboka ezokene malamote mbote mingi vraiment mingi na ya Jovin na liboto mba mbote mingi na mama Candide Okeke na liboto mbimba mbote mingi na vice-président Ibama mbote mingi na kulutono ngwanda courage tozoko bunda bitumba za pasi mais bitumba za na ba deception mais biso tozoko ne liboso biso tozana yo oyebisa biso notre pays est occupé et loko yo lobika notre pays est occupé il faut kote la biso na motema moto ya lobaki na biso pe notre pays est occupé azali ne mwana nsebi mais bon ne mwana nsemi ya lobaki yango na sima mais yo lobaki yango motel boso notre pays est occupé aucun homme politique à part yo nane mwana nsemi alobaki notre pays est occupé tozala kaka wana na notre pays est occupé nous devons sortir de l'occupation donc yango thème na biso ezali tango koki to telema to benga la banguna ba kotele biso soki to sa soulevement populaire te kabila ko dribler biso na utu kozwa message ba komelinga noko tongo etani oyoki likambo elekiawa zoe alobi hier soir suite zoe est facilité par ba mova sakani ba boshab par ba mende tout ça là ba lobi ono to botia zoe donc mboke komi ko sakana na biso mais biso toko tikala wana te tozo ko benga na bango noko nanga makeng noko nanga komanda Lwaboshi na biso maloba noko komanda Lwaboshi na biso maloba mboka jamais ekoki kozala okipe tant ki bana mibali bazali wana tant ke bandeko baza kobunda mpona mboka na bango jamais bakoki kotika mboka na bango na occupation parce que soki bino moko botiki mboka na bino na occupation c'est que vous êtes incapable vous êtes pas digne ya kozala na mboka wana yango bomoni ke mboka bana mibali babundelaka mboka na bango. Alors, vous avez Kanga maintenant? Bazwa maloba, oui, nazoka, bazwa maloba. Ok, merci. Sorry. Excusez-moi un peu, papa. Merci, Mingi, papa, Tongwetani, Kope Sanga, moi, maloba, vraiment, boton de Mingi. Wandugu apendwa, kama gistule vwambia, hii ni radio yetu, ni radio yenu, radio ambao mnaipenda, iki watangazia moja kwa moja, kupitia mtandao huu. Hakika tunawapenda. Ndiyo maana tunawaletea kipindi hichi kwa ajili ya kuweza kuwapatia mawili matatu changamoto yale ambayo yanajiri yanatokea katika nchi yetu katika nchi yenu ili muweze kujua kinachoendelea kulingana na hali ya misukosuko nchi yetu inayo. Kwa kweli tukijua kinachoendelea tunaweza tukafahamu jinsi tunaweza tukajikamata vis-a-vis na situation tunakuwa nayo vis-a-vis na adui tujue namna ya kuenenda. Tunasema asante sana ndugu jamaa na marafiki ambao umekubali mara tena kusogelea redio zetu, redio zenu kwa kututega sikio. Lakini kipindi hiki ni kinaongozwa na ndugu yetu Tongo Etani. Mimi ni ndugu yenu Lwaboshi, tunakwenda kuwapatia kwa Kiswahili ili sote tuweze kujua kwa sababu nchi yetu ni kubwa, tunakuwa na lugha nne za taifa, kuna wale ambao Kiswahili kina lingale na kuwa ngumu kwao. Ndio maana ndugu yenu Lwaboshi anawaletea kwa Kiswahili. Tunasema asante sana. Lakini mbele ya kuingia kwa undani zaidi,
Ndugu jamaa na marafiki, tunaomba mturuhusu tuweze kutoa salamu za rambirambi kwa wale ambao wamekubali kuwa karibu ya redio zao kututega sikio, na hasa wale ambao wanakuwa ni washabiki wa redio yetu, Redio Tukufu Peve Busembo, hata na wale sio mashabiki lakini wamekubali kutusikiliza. Kwa kweli nyote nyote tunawapenda, tunawasalimu. Mzidi kuwa pamoja nasi, msitoke, mtutege sikio. Tunakuwa na mawili matatu tutawaambia. Na hasa sana tungelipenda tutoe salamu kama vile kwa mama Moskalimbaya, tunakusalimu. Mama Kandido Okeke, Frere Lokobut, tunakusalimu. Na wengine ambao tukuweza kuwataja majina, nyote tunawasalimu. Wako wengi tutaweza kuwamaliza, kama vile ndugu yetu Papa Tongwetani tunakusalimia, Robert Aka tunakusalimu ndugu. Ndio ningelipenda nimalizie salamu zangu za heshima na dhati kwa mzee wetu, mzee Papa Honore Ngwanda. Mzee, mahali popote ulipo usitoke, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa na watoto wa nchi, wako nyuma yako wanakupenda. Licha kuwa upepo unapita unatingisha miti, lakini mti unaendelea kushimama. Mzee, wako wengi wanakuombea, endelea kuwa imara, tutashinda. Vile vile salamu kwa mke wa mzee wetu, mke wa mzee Honore Ngwanda, mahali popote ulipo, mama na wajukuu wote na watoto wote, wa kike kwa waume, nyote tunawasalimu. Asante mama kwa hekima umekubali kumwacha mzawe mbali na wewe kwa ajili ya upendo wa nchi. Ni Mungu mwenyewe atarudisha, ni Mungu mwenyewe atalipa. Sisi wanadamu shukurani na maombi kuzipeleka mbele za Mungu. Ndiyo, kama gisi Tongo Etani alivyozungumzia mada yetu ya leo, umeelewa, na sisi tunakwenda kukazia pale. Labda tu nilipenda nikumbushe Kongo yetu kwa wale ambao wanatutega sikio kwa lugha ya Kiswahili. Na kukumbushia, labda ningelipiga swali, nyinyi wenyewe mtapata jibu. Swali ni hili: jameni, hivi mtuambie opoza mwenye iko ndani ya inchi, yani mpinzani mwenye iko ndani ya inchi, tena tunasema muweze kutuambia mpinzani mwenye iko nje ya inchi, ambaye analalamika, ambaye anautubia, ambaye anatoa sauti kwa dhati kutoka moyo wake, akijulisha umma wa Kongo kwamba inchi yetu iko ukipe, ni nani? Ni mimi ndugu yenu nikiwatakia. Et donc, na moni noko azwi mwa problème amoke katani, mais soko zongi ozo maloba na yo esika o tiki yango. Pasi otozali komona pona mboka ezali po toteki tulandi lokoso, po toteki molimo na biso na eloko babengi yango évangile ya prospérité. Kongole alingi akoma prospère, Kongole alingi yeka kabandi maye, Kongole alingi yeka kazala na mbongo, ba misusu basenga ka mbongo. Kongole alingi yeka ka azala grand prêtre, azala sapeur, azala ye mutu bazoko tala. Kongole alingi teke baye. Luka, merci mingi. Continue. Oui, merci papa. Telefone nangaiza na kokoso, sorry. Wapendwa, kama gisi tulivyosema, tunaendelea kuwatangazia kwa Kiswahili. Tunakuwa na changamoto ni kwamba tukiuliza hivi wakongomani tuko ndani ya inchi na wale tuko ya nje ya inchi, tunaweza tukafahamu ni nani ambaye anapaza sauti kwamba inchi yetu iko kipe. Tujiulize ile swali. Jibu tena litoke kwetu. Nani ambaye amejitoa kwa dhati na kuamsha na kuambia raia wa Kongo kwamba inchi yao, inchi yetu iko kipeni? Nani? Hakuna mwingine, ni mzee wetu Honore Ngwanda. Huyu baba amejitoa roho, mwili, nafsi na kuambia raia na kuambia umma kwamba inchi yetu iko mikono ya wanyang'anyi, inchi yetu iko kipe. Ndio maana hapa nilipenda kuleta changamoto, kulance un appel ma wandugu zetu wa kongomani, kwa kweli nchi yetu iko ukipe.
Sisi wenyewe tumesha shuhudia, tumesha ona inchi yetu iko okipe. Na kama inchi yetu iko okipe, ni nani katuamsha vile? Ni nani katufahamisha vile? Huyu mtu ambaye ametuambia na kutuamsha kwamba ni kama vile tulikuwa tunalala, anatuambia, hey, jameni, muamke, umekucha. Huyu mtu anatupenda. Mfano, mzazi mzuri anapenda maendeleo ya we mtoto. Usubuhi anakuamsha mtoto, lamka umekucha, nenda shule. Usimsahau huyo mzazi. Ni yeye amekupatia pa kubwa maisha. Amekupatia hatua kubwa katika maisha. Na nchi yetu ni kama sisi watoto tulikuwa tunalala. Mzee wetu Honore ametuamsha, anatuambia jameni acheni kulala. Nchi yetu iko mikono ya wanyang'anyi, iko kipe. Huyu mzee anatupenda, ni mzee wetu wapendwa. Tumsikilize na kumtii na kumpenda. Wapendwa, hivi mtuambie, mtu sawa vile Vital Kamerhe Kanyigini King, katika hotuba zake zote anasema anapenda nchi. Je, siku gani alishafika na kusema kwamba nchi ya Kongo iko kipe? Munambie, katika mavideo, katika mayutuba, mikanda yake yote anasema juu ya nchi. Wapi kwenye alisaka sema nchi yetu iko kipe? Twende kwa huyu Nyangalakata, huyu Pigimea, anaibuka tu juzi juzi, anasara na kunogewa na Gatomba kwa wanamupa. Jiste Bitakwira. Mtuambie siku gani alisha sema jameni Kongo yetu kwa okipe. Alisha utubia na ambia raia Kongo yetu kwa okipe. Nani? Alisha jisemia wapi? Mtuambie mtu sawa Felix Chilombo, siku gani alisha sema le Congo est occupé? Mtuambie, wako wengi wapendwa, wengi ambao siwezi kungoja hata kuwataja majina. Olengankoi leo mnamfahamu, siku gani alisha tamukia raia notre pays est occupé? Nani? Peut-être mtu naweza nikasema hapo, aliiga, aliemite, alifata mzee wetu Honore Ngwanda. Labda ni mwanasemi. Alisubutu kusema le pays est occupé. Na hapo aliiga lile neno hapa ambaye mzee wetu papa Honore Ngwanda alikuwa akisema. Parce que c'est notre père qui fut le premier à dire que notre pays est occupé. Maintenant, mwanasemi, c'est là où il a vu. C'est ça. Lui aussi, il a trouvé même les moyens de dire ça. Mais le premier à dire ça, c'est papa Honore Ngwanda. Alors, nous tous sommes mzee ule. Kwa nini tusimsikilize wapendwa? Munambie bale bakongomani bote biko ndani ya inchi. Wakongomani wale wapinzani mnasema ndio baopoza wapinzani bako ndani ya inchi. Wanajua siri ya inchi vizuri sana, wanaijua siri ya inchi kama inchi yetu open kungambo ya arme iko kipe, iko suzo kipe na bageni, polisi ni bageni. Migration ni wageni, kila kitu ni wageni, douane ni wageni, service de renseignement ANR ni wageni, yani kila kitu ni wageni. Nani alisha pima hata kutoa siri kama notre pays est occupé par les étrangers. Alafu tunajiprétendre que tufanye ma élection présidentielle na huku pays iko mikono ya étranger, pays iko occupé, et puis on va faire les élections. Eko simbate, ni vitu binyabisikiliki. Munambie, tunaibiwa siri, mtu anaibiwa siri, jameni ya siri na waibia, inchi yenu inakwenda hivi. Alafu huyo mtu mwenye anakuibia siri, umuone kama ni mbaya, kwa kweli nenda kwa mganga. Dawa iko pale, tafuta daktari ya kusaidie. Tafuta daktari ya kusaidie. Mtu ambaye unaibiwa siri, attention banataka kukuua. Alafu ule mtu anakuibia siri unataka uawa, wewe ndio wa kwanza kumpiga vita. Donc tu n'es pas normal s'il vous plaît. La solution durable qui est là, faites les moyens possibles de chercher un docteur qui puisse t'aider parce que hauko mzima. Sasa hapa nitaka kusema wapendwa, nchi yetu mzee Honore Ngwanda ndio alitulamusha, anatuambia le Kongole, inchi yetu naenda, iko kipe. Anatuibia ile siri. Alafu, koma tusimsikilize na kumtega sikio.
na kwenda nyuma yake. Mais bien aimé mettez-vous à ma place. Mtu saula na tuivia siri, angalie nchi yenu kwenye naenda, iko hivi kwa hivi. Et puis uko pamoja naye siku mbili tatu unatoka unaenda kule kwenye bako wanakupelekea nchi yako bibaya. Donc sikukataa yuko mkongomani lakini tafuta daktari akusaidie ma bien aimé. Mfano tu huko karibu mnamfahamu Samson. Samsoni ni historia yenyewe katika Biblia, sina muda wa kuisema yote, ili kwa ufupi nakwambia ni hivi. Huyu mtu Mungu alimpatia nguvu za ajabu, lakini zile nguvu zake akamwambia iwe siri usiseme. Sasa huyu Delila alitoa siri ya Samsoni na kuambia wa ndugu yake Bafilisti. Bafilisti balifanya mwae possible nguvu zote kumuua ilishindikana. Me kwa sababu Delila alitoa siri ya Samsoni, ndio maana Wafilisti walibahatika kumuua. Wakapata na uwezo wa kumuua kwa sababu alitoa siri. Kwa hiyo Wafilisti waliona Delila ni ndugu yao, ni rafiki, hawezi kumwacha. Walimsaidia. Na sisi me bien aimé, mzee Honoré Nguanda alituibia siri. Inchi yetu inakwenda hivi. Kwa nini tusimpende ule mtu alituibia siri? Kumbe ni hivi nchi yetu naenda. Inchi yetu nakwenda hivi. Kumbe bila yeye tungelijua. Ni mfano tu nitakuwapatia mfano muone uzito wa mtu mwenye anakupenda na nakuibia siri ya nchi yako. Me bien aimé Congolais, tuwe macho kama tulikuwa tunalala tulamuke, tuwe macho. Tuwe na amuru ya kupenda nchi yetu. Tusio abatu wa kupenda kufia vyeo, kufia tumbu, kufia les intérêts personnels, atutafika popote. Tuwe na intérêt commun, na union fait la force. L'amour du pays. Sauvons d'abord Mama Congo. J'ai dit et je vous remercie. Papa, nazongi sur Mama Lo. Merci. Sauvons d'abord Mama Congo. Tous en attendant quoi distraction à parti politique. Nous avons plus de 900 partis politiques. Nous ne pouvons pas aller dans le combat politique en étant dispersés. Pourquoi? Parce que nous, les Congolais, Tolingi, Kuzala Mokondi, Tolingi éparpillement pour des raisons au Babengaka, Yalibumu, la vente. Nous sommes pas fiables, nous allons corrompus, nous sommes cupides. Yango moni kombezo kene malamote. Ce qui moi nous Babengi et Chilombo, à l'obakana population que Mbokeza occupé, tout Bengala occupation, article 64. Inde makambo sisi la, metilombo azwambongo place ba Rwanda, Kabila azwambongo et place ya Katumbi. Maintenant il est perdu parce que bambongo azwaki apesa bagage, le moyen bangagement azwaki kuna abo ya bangagement wana ezalite. Donc il est là, il est azali bakangi et na kingo. Po na makambo asalaki. Babilo kwa azoko sala ba plein. Asali plein. Me na Congo toza na posa ba plainte. Na Congo toza na posa to sala lokola ba togole. Ba togole ba banda ba zalaki kobima. Ba za ko continue kobima. Ba pese lisusu rendez-vous. Ba kobima. Lisusu. Ba za kobima po ba bengana fort. Nya simbe. Biso banda papa Tshisekedi ya kufa. Wapi marche motoni na bengisa marche po bato ba telema ba tambola balo ba ke Kabila enough is enough, Kabila doit partir. Moto azalite mboka toza ko tikela ba Rwanda bazo sakana na biso mboka na Kivu partout ba Rwanda basi bazui mboka lelo ye Chilombo ake komela ba bière na etembo kuna na Katanga. Na mwasi na ye première dame na ye Denise Nyakeru oyo azalaka na Londres oyo yaya na ya mwasi asalaka tilelo oyo na ambassade ya Rwanda na Londres oyo bake kuna ko denda kuna bavandi na bango tranquille na kwingu wa kumwanza oyo aboma baluba na tango ya papa na biso Ngund Carli Bondo wana tanga saka premier ministre baboma ka baluba basalaka ba massacre kuna. Delo kwingu wa kumwanza akomi kamaradi ya Felix Tshilombo. Baki na kuvanda na ye, ba mira ba bière, ba tembo na bango, entre temps population ba yaki kozela ye na aéroport ya Luano na Katanga,
bakangi bango, ba beti beti bango, ba misusu ba bomi bango. Donc, ezali kaka ba signe oyo bato bazali ko tambusa tilombo kuna, ce sont les Rwandais, capitaine wana na major wana. Baza ba Rwandais ou baza ko kenge la sécurité ya tilombo. Parce que tilombo azali pièce, majeure ya stratégie ya ba Rwandais. Puisque Tilombo batindie pona ko distraire population. Na ndenge soko ya sali ba plein ba bimisi ba soda ba beti bato siko population au moins na ko vanda. Tilombo soko linga za la crédible. Alors ba kanet ko payer to kipé par des Rwandais. Tilombo ko lobango te. Puisque Tilombo yemoka bi ke papa nae a bota bana mi balé na ba femme rwandaise. Tilombo là-bas qui notre pays, on n'a pas le problème avec les Rwandais, mais nous avons des problèmes avec des dirigeants rwandais. Donc au moins là, langage alambiqué, langage moko azoko loba, azoko comprendre te. Tilombo azoko continuer kaka politique ya papa na bango. Tilombo là-bas kaka moto à côté les Makabila à Kokuta biso liboso na ye le 19 décembre 2016. Alors, que Kabila boko ko bengana bangote toi ba ke na Congo politiciens azali susute puisque ba politiciens majorité na oya opposition bangoni surtout baliaka place à Kabila bangoni surtout bazana ba role na bango ya ko jouer ba tolokwa ba Pierre Lumbi oza kam spécial ya Kabila pendant 10 ans en matière de sécurité jamais Pierre Lumbi a koki ko sala autre chose qui combattit la Kabila. Moto babengi na kombo a Katumbi. Alobaki moi je na ko trahi Kabila te. Moi je ne suis pas comme Vital Kamerhe qui n'a pas pu parler quand il était avec nous et quand il avait un poste le plus important président assemblée. Vital Kamerhe se tue. Maintenant Kamerhe nous déstabilise par des sorties comme ça tonitruantes. Donc moi Katumbi je pourrais jamais trahir Kabila. Donc Katumbi a sa stratégie naï à ko trahir Kabila té yango bomoni ba G7 wana ba Olivier Kamitatu Kabila za ka parrain ya mwana naï Olivier Kamitatu Kabila banaye ko ya panaye Kabila kendaka banaye ko kulia place ya Jean-Claude Vwemba. Ça veut dire que ba politicien Kabila salela bango ba pengi yango opposition d'accompagnement. Ça veut dire que na moyi baza ba opposant et puis la nuit ba kutana na ba Kabila ba solola na bango bien. Yango moni biso to tikali kaka ne loko moko na Congo ezali soulèvement populaire. Tant que tout ça est soulèvement populaire te mboka ekobonga te. Moto moko alobaka na biso que Kabila c'était Rwandais. Et Kabila papa na evi kanambe. Donc Kabila jamais akoki kobongisa mboka eza kuluto no ngwana. Tomoni moto mususu ayaki koloba na biso ezali kaka ne mwana nsebi. A part bango mibale politicien moko te aloba na biso ke notre pays est occupé. En sachant que économie na biso eza na maboko ya moto babengi Rukwiza. Et que Kabila sala na Tanzanie. La sala ba bureau kuna Tanzanie o izwa kama mbongo ya douane. Plus de 1500 camions e bimaka na Congo na Kasumbalesa. Plus de 1500 camions ba cuivre tous les jours. Kabila na famille na ye baza na 60 plus de 70 compagnies minières o bazo ko extraire ba minerai baza ko teka na Rwanda et puis na Uganda bazo ko teka. Or, moto babengi na kombo ya Soriano Katumbi, azana 48 sociétés na ye, ti siko ti lelo yo, ezoko sala na Congo, ezoko sala na Katanga, puisque ye mouta sala ka démantèlement, babenga kana français, démantèlement ya société babengi ango, Jekamine. Lelo yo Jekamine, e koma bipayi. Batekisa mususu na ba chinois batekisa ba kabula entre bango batekisa mususu na famille oya motu zuma yango moni zuma azaka kapour Kabila tikala mais ko bema Kabila na mboka e ko senga effort ya biso moko ba congolais
Meto landa bato te lokola ti lombo ba plein na ye ya lokuta kokende komela ba bière na ye kuna na katanga koyaka tous les jours akenda ka poto akenda États-Unis azonga kanaye biso zaka na ti lombo dans les années 80 ti lombo linga ki na classe T ti lombo linga ka mambo tango biso tozoki na université yi na Belgique ya bana ko linga okene classe T. Donc c'est quelqu'un qui azawana kaka azoko profiter na conjoncture o izoko salama na ndenge ya papa nae et puis boye baki Congo eza Haïti te na Haïti bazaka na papa doc wazaka docteur ya médecine papa doc l'air akufi bébé doc azoki azaki il était il y a bébé doc akufa mabe papa doc akufi bébé doc avanda kiwana asali tellement ba bêtise. Bébé Doc est en exil. Congo est allé à Haïti. Congo est allé à Haïti. Il y a des gens qui au Koufi. Allez, Mbalamoko. Allez, Mbalamoko, aux yeux place à Papa Nayo. Congo est en Bokabaya qui est en Batoute. Qui est Olivier Kamita qui est remplacé par Papa Nabango. Au syndicat Dokolo, qui est remplacé par Papa Nayo Dokolo. Non. Wana no c'est ça, anti-valeur. Bisous toujours au sala. Pour la démocratie, toujours que ça la pour la compétence, toujours que ça la pour Congo lobby, ezala na batoyo, batangi, batoyo baza bayele, oyo baza ko sala pour na eloko babengi prospérité en boka, na ndenge que répartition ba richesse ezala malamo pour na mboka na biso. Yango toujours comme on a passé pour biso moko ba na mboka to Tozali, comment dire, toza presque dignité, ya kozala mabele wana Congo, pour toza incapable, ya ko garantir sécurité na population na bis. Bato babomi mboka, ezali oyo. Bato babomi mboka, ezali oyo tozo komona ba politicien, oyo ba komi koteka lelo ba diplôme, lelo ba ekole ya Congo, ba université zangingala, bazo kolinga bango te, moto kola mina kwa pesa 100 000 dollars na professeur universitaire sale la mémoire pour yé pa koma docteur ndenge ba sala ki pona ngoy ka sans ja koma licencié sans jamais mettre la kotia ma kolonaye na kati eloko ba bengi université na moni mama moseka akoti mama moseka lelo tozo koloba ko bong ko bima na eloko ba bengi bowumbu toza nango eza ba plein ya chilombote kobima na bowumbu eza na moto ya kotele malobi notre pays est occupé lokola kulutu on a un Rwanda alobaki mboka na biso ezali occupé ezali te ke yo oya kosala ba plein otambusa bato babeta bato na yo simoke kovana na ndako simozuivre ozu avion okei na États-Unis okei na Belgique ozongi France ozongi na yana Kinshasa yango bato Congo bazozela eza yango te biso tozozela libération. Tout ça, le quoi, ben, t'es qu'on a Togolais. Babi, semaine prochaine, bako bima, li sousou, na Togo, et faut ba bengana, Nyasimbe. Mais, Nyasimbe, na ba Togolais, bazo bunda pona mboka na bango. Biso mboka, tous en a kati, ya occupation. Na pesio maloba. Merci, Mingi, na kon anga tongue tani kopi sanga maloba, na ibiso, na termo, me meri biso boumbu. Boumbu ezaliti na lelo. Boumbu oyo ezali na ngoti na lelo. Kasi toki ka kotanga bato nde bapetia biso boumbu. Nde batia biso boumbu te, misu moko nde tolingi boumbu wana tomitia na kati ya boumbu. Tala ndakisa. Bino mosomo ono makambo oyo ezoleka na mboka na biso, oyo bandeko na biso baza kosala. Eske ezali normal? To ezali normal. To bayebi, to bakosala ko. Bayebi te. Ezali pasi. Tala mwana oyo bakobenga Chilombo. Ye akei na katanga kuna na Lubumbashi. Makasa ye na bakatange. Balingana te tango baboma bakatakata baboma bakasa ye babengana na bango bakenda Pyungu kwa Mukwanza. Te moto abengana na bango bakasa ye. Alo. Soki totali bato wana baza kosakana na biso bakomi kolakisa biso bien polele alobi ke
biso tozali bandeko na bino te tolata nde etikete ke tozali bana mboka tozali na biso bana mboka te mo eto kila bino mawate kiongwa mu kwanza kuma bandeko na biso bakasa ye bandeko na biso mosusu ba bisana bako ba perda yango ba mosusu ba kompani na bango ba mosusu ba business na bango bandako na bango ba mosusu ba kufa kiongwa kwa mu kwanza wana te bakasa ye Boni, oh ya papa na biso mbanda, aboma batote, abengana na bato mosusu te, tango azalaki, na kosa na papa mobutu, ke et mboka oyo, na kati, bazaïl, to bengani na bino, mozonga na Angola, nto, Equateur, to bengani na bino, bamsu baki na kote ya Suda, bamsu baki na, na banki, bengani na bandu, soki wapi, ata mukolo moko te. Toyo kakabalo baka yango te, oya, kingu kwa mukwanza. Kaka mwana ya moluba oyo batangisa makila baboma ba koko na ye ba tata na ye akeka pa na moto wana obengaka atina makila makila ya maboko ya mbaba azana makila bande kana maboko ingalo to bimisa biso ba kongore na akeko pesa mbote na moto yo abomela ye ba koko eske makoko wana makoko wana ba mama wana ba tata wana banoko wana eske basepeli na se ya mabele moto ya bomisa abomisa bango mwana na bango koko na bango akeko sangana na moto wana kosepela esika moko komela esika moko eske bakoko wana baluba basepeli toto na moto na wana me eloko biso bana mboka tuko sotolote Prince Tino basa kosana na ye ba masano na ye no yenge na ye yakolali sali susu bana mboka pongia za kolali sabano balanda kabango mpo basala soulèvement populaire te mino muza ko sosolo na siko mwana te Prince Tino bazwi makambo ya tata na ye nyonso po atika la kali ya kamosolo na ye na butu ake kozwa mosolo na ye na moyi afingi ba okipa me asa kolali sa bana mboka pongi Topo na nana. Mama moseka di mbaya zako tunu na ye filisi chino mbo na bango ba peyayi depese. Na bango ba katangeto ba kasaye. Peste. Soki lelo eleksye salami. Kaka kasaye na katanga ndeba kopote. Filisi chino mbo ndeba tia ye na bokonji. Atako babu baka bato. Atako balobike akina kakote ya kasai. Bamo na ya zena batebele. Po ba pesa ye pouvoir. Po batia ye premier ministre. Po batia ye soki prezida. Mboka kaka moko. Kasai na katanga. Yeko pesa ye bokonji. Yezali pasi mingi. O yezali pasi mingi. Pasi mingi. Noko nanga. Tongo etane. Atoi bazako sana nabiso mingi. Esenge biso bana mboka tote ni maso kana lokolo toza ko kinda boye. Ah, mpapa na ngai noko na ngatongo etani. E kozala biso pasi pona ko kangula mboka. Pili se chino mumbala libosa ki naka kana kasai. Me ya baloto yo kita bio wa kena baza ni kutu ze pene pene wa ko depase kutu ba vyote ba ko lue kaka ba bisi ya minene. Bakina una baza hii na tomo na yeso ki ba ko milaye ndenge ba to ndela ye ba ndekone ba ko to ndela ye to moni te baza ile zeka pene pene awa to moni te akiata na baza ile to moni te akena bantu to te ekwater te lokola ba inak ekwater to te na ekwater pembeni to moni te akena oza ile to moni te akena na goma kuna na kivu kuna ba koboma kuna akina pe ko sala boni ko sakana ba to moni bongo kaka ye ndenge akena kasai wana Tomo na bike ya solo, balinge na mokili, balinge, kongo mobimba balinge ye, na ho, kuna bandeko na yete. Batu bazako, bimi bako kosaka bango, bako bubaka bango, batingi ye na ipoiti kanamba, bi sala turu wana kolaki sa mokili mobimba. Pona zwa mwaye ya kunome yo, poma bike ya zena batu. Ezali pasi, bana mboka. Soki miso bana mboka. Ozali kaka boye, miso kolala kabele boye. Lokuta mabe mboka na biso etikali na yango na barwande etikali kaka modele wana ekotikala kaka ndenge wana tala ba papi ndenge komi kopima modele na modele
oya wuti ko bima kunye pa na vitara kamerela sali pe parti na ye ata ko ba lobi ke ba parti yango mosala mosusu ezala pa lisusu te e kuma ka mosala ka ya politike kaka nango na mbona biso to se to ke linde politike o we liboso pe baka valeur ya politike tende siko to komi ko ba valeur ya politike bota la pasi o tozali na yango Tomoni awa batu makomi kokuma koma mwese la uti na merite azako ya kuna na kisasa kuna me azo ya kona miso te azo ya kona miso so ya baba ngo batinda kama kwa yaka na kisasa kuna soki nani azo nisaka ya na valizi ya babijo eleko nini ya salaka eleko ata mwako akenana ye kwa siyo ya sepe ita mba salaka makamba Jean-Pierre Bemba te ya kima kama mwepa Jean-Pierre Bemba na yukuti kanamba Aki pona politika nambe, amemeli e pensa mo kanana loboko e, esili pensa bazoko kanga politika nambe, ya soko kina sepe, eno tututuwa. Mwasa na kanga e, te mwasa na zonga na basa ya mabiyama, na ni bisuma na mboka toza ko sosolote, mwa ndambo biso to tikali, mwa ndambo biso to zina bolingo ya mboka na biso, mwa ndambo biso to zali na mboka, samboli yo yeko sama na mboka na biso, mwa ndambo mandeko to tikali yo to zali koyoka soni ya mboka na biso, to zala mutu moko, to kangana mutu moko, poto sala likamboyo, poto waka batuwa na libanda. Toko tika batu mukebo yote basakana na mboka na basakana na biso, mboka zali ya biso nyoto. Tezali mwa filisi tino mbote so tezali mboka na yekuna na kasai kuna meme kasai zepo mboka na biso tango batu kuna biso wakufu na kasai biso ndeto yoki mawa ya kolela ha mama ya kasai wano basambusi biso ba mama wana basambusi yete atalo kwa babomie basambusi biso ba mama nyonso ya zai Mama ya Bazaïre basambusie, mama ya Équateur basambusie, mama ya Ozaïre basambusie, mama ya Bantundu basambusie, mama ya Tetele basambusie, mama ya Kivu Bukavu Kindu Manyema kuna nyonso kuna basambusie mama oya mboka na Zaïre basambusie biso. Tola suna valere. Ngo mwa na oyo ya temi lobi alingi kosakana bato kolakisa bike yende Asa moto ya kosimba mboka wana ake na kote kuna lakisa. Yo moto zo mbunisa. Moto yo zo kumbunisa yo yungula ena plasi. Apesa lisusu yo. Na bato na ye ba kenge la ye. Napana angato mwetani. Kumi sosolo konani. Ngana yoto yoka na kate. Ipolitika nambe, aza l'ennemi ya Filisi Tshilombo. Mbongo apesa ye na basoda, ba polisye, to basoda ba kengela ye, omono wapi. Bana mboka bako betaka bangona bakanyi bangona bakrizo, batikuna sona bakanyi bangona batina bangona bakrizo kuna, ba inosa kutute bozoba na bango moko. Parti mobimbe kanisaka bino bomaka bino limo sakabino batele milakata bino te. Eske to mwone ta Filisi Tshilombo asala mambungu wati nakona kache kuna bi bokangi bango po ya nini. Bobi misabango. Yeko wana ke kutanda ba champagne. Banda ba botanga di. Banda na kula. Na mwona te president. President ya parti moko bon. President ya rassemblement soki ya parti moko bo ba mono ye sika zo kuvanda milioni ya masanga ndani ba melaka na publique ya kubongo na mwana kiko kuzambo ye ni mmoja ni kuzambo kutia ya politike des voyous. Bazaro sala de masano na bango biyenka na bango. Bongo biso pe to ndima na mama kwanto. Basambu. Ba. Notamo na mwose ya Rwandese. Ye motaya kufana de bonga ya biso ya ba mama Zaïre. No. Eko simba te. Wana basa kukuta. Basa kulala doto ya baba.
nzoto ya baba. Ma oyo. A yebi bo sembo ya president ya Uganda. A oyo bazali sima na ye. A oyo balandi ya bike sarange ta bisa bo sembo. Tala. Mutu moko a bengi ngai. Oye pito, tango na albaka tango nyoso kwande na ye baka. A bengi ngai alobi totola bambula. Alobi yangai mama musika na yuka kayo ndengo lobaka. Soko zulu banabi ayeba ayoka makamboyo. Ayoki yango wapi ayeba kandenge nini. Boyo kanga lelo. Bisika nyoso batu bakina kakoseka bokoji. Bisika nyoso batu bakina komilela. Eza la bakumbata. Eza la barezista. Eza la bapolitishe. Eza la banani ba parti politike wana. Eza la batu nyoso wana taba filisi chilombo. Bisika bakendaka. Soki bakesiko penza ya solo. Bisika totanga telo kola. Bisika bakendaka. Pona kotuna. Bazongi takabangwa lobike. Bino boza kupesa mukongo. Et pas na un monsieur. Ba ou benga ka un monsieur. Mouta bi ba benga un monsieur. Honoré Mbanda. Alors bi bino boza kopesa e mukongo. Pourquoi bino boza kopune pa na monsieur Honoré Mbanda ke pobo sangana. Pobo bwa kabatoa na lipanda. Bato wana motema mabe, motema ali kundu ba melaka. Jamais ba lekakaba ya koloba bike, na kotoki esika moko, na kotoki na biro moko, na kotoki esika moko, ba zongi singa ba tika, alobi na kabi, zonga motoyo azali na makambo ya bosembo, motoyo azako ye sabino bosembo bike mboka na bino ba ukipe yango, ezali mese Honoré Mbanda. Motoyo kata moto moko alekaka na Ale asala ta YouTube na ya asala ta video na ye aloba bike ngai na kinache sika batanga kini mitema mabe yango moni batako ina president Honoré Mbanda. Bande kona ngabo yo kangana akolobela bino. Boyo kangana vanda kati na sanga mutu nangana sulaka na ali mwaki aki na kaba mission ya musika asala kaba tamu tubula meme 6 mois 8 mois nti azonga. Ozayoka abi misika nyoso batwa na bale kakaoana ezali mawa ezeson na bandeko bandeko na biso baza kosala misika bakendaka moto aliboso soki ka kote bande babiki bapesa kaka aliboso oyebi mese Honoré Mbanda eh na yebi ebe pourquoi boye pa na biso pourquoi boke pa na yete bazoki ta bamusu sabi soki bozali na ye bosali po bobengana bato wana bakotiela bino maboko po babengana bato wana. Biso toko bengana kana bango ye. Tena yango mikro papa tango etani. Tena oyo boko mono papa Mbanda komi na binemi. Kanda ezali na bango po baebi bisiko bakendaka. Nazo msaka bango kasi maboke na ipana misi. Tala esika kasi to manina yango. Papa nangai tango etani. Na modele ya batu tengo wana. Eske. Ako sipi ana papa na biso president Honoré Mbanda. Ke? Aske moto nyo sa kopi na satima ya pouvoir. Soafe ya pouvoir. Soafe ako ma opoza. Soafe azala asala parti na ye. Babenga ye president. Azwa nini? Me bazali bato oyo. Baza kubunde la mboka te. Baza na mawa ya mboka tamu kete. Ante konangaz. Ezali pasi. Na konangaz tongo itani. Yako mono. Événement eza koleka na mboka na biso tomoni ezali eza ko tambo na maboko na biso yoko la sabi to kobengana na bato wana pe to ze kapabi ya kobengana na bango na bango me ba musu bazako tia ka ba mususu bazako kangisa biso nzela ba mususu bazako bebisa ba mususu bazako kanga bana mboka kwa mbriye bana mboka kokena kotelo disko yeye filisi tiro kake ko ba kuna disko ya nini ya ake kuna kina kosala ako mimi sepi mi bale lokola tata na ye. Misepimi bale, eloko nini? Satima ya nini? Oya makila bana boka bakufi, oye bazako satimangu mikono nyoso, yoke eko dendwa, yoke eko lakisa ko sepela. Eske zali normal? Vema, bana boka, tola ta kanda hoyo. Tola ta kanda hoyo, po to sala tu nyoso, to sala tu mivema kukile, to denga na batona, to kanga batoyo, babomi kiliso batoyo, bazako nyoko lo miso, batoyo banika kusana ba ukipa. Otala ba upoza ya kati ya kisasa. Ba ye minyoso, ba upoza nyoso na ba matefa yu. Natangi mangosikuzi. Kona nangu wa batemi mipa. Ba matefa yu.
Jean-Pierre Bamba, bango nyoso ba yakana ba Amerika ba nini? Ba pesa ka bango kombo ya papa président Honoré Nganda. Azina ngona mtu na bango, ba yebi me ba ngaka kuluba yango te. Ba pesa ba ngonda ki sababu ba ngaka kuluba te. Me tala ba planté kwa. Est-ce que baza ko mudela foka? Est-ce que ba mudela kapoto bengana ba okipa wana ube bango kapo ba pesa bango ba poste, ba vanda kana ba okipa na ba boma. Basa sakabiso ba sambu ya mboka lukule sambu. Ito neze normali. Kande kuna kaya. Kuna nini tokumi na nivo oyu. Kuna nini tokumi na nivo toza kuniyoko la mboka na biso. Tozo nyoko la fami na biso. Kuna nini. Eloko yuko mwa na miso boto kukati ya kotele ma. Tobengana batuna pewa kukima. Mabeleza mboka izali ya biso. Eloko ya moto. Eloko ya moto atozali elombe atozali ne soki mokole eloko eloko atelemi okolemba makolo okolemba mabo okolemba kosata makasi te meme yo mobali ozali makasi ozali elombe ozali mampinga ozwi mwasi ya moto akuti yo na mwasi na ye na mpeto okozala ata na makasi ya kotombola loboko to pesa ye bambata paske ezali eloko na ye ndenge moko mboka na biso bato wana baza kodendwa po bandeko na baza kotenye bango bandeko na biso baza kozala sima na bango ebino boso mona normal bato lokola o bakobenga ba Moïse Katumbi eske biso tobanda otanga ta kumba ba Moïse Katumbi o akoyebi bien lobi ki azali mwana mboka te eske bato lokola bakatebe kato tokoki kotanga bakombo na bango ata kutwa lobi ke akola na mboka na biso baviva na mboka na biso babenefisie na mboka na biso eske tokoki kokotisa mango na kati ya politike batoka bakatebe katu. Tukongo tia bango. Batoka wa bako benga sindika. Ata tatana ya zakina mboka na biso. Esenge biso ba na mboka toye mamo. Zindo ya tatawa ya mwana wana. Ndenge nini ya telemi. Kati po telema sima na bango. To telema ke. Bako basa kino kango na mboka na biso. Esalipa. Kambo yo. Mokonji ya loba. Sezino no lembanda lobike. Soki James Kabarebe na kati wana nabosa na kakomela ka ipoliti mokanda yebisi abike poza la malamu na batu wana ufanda sofa mpongo balinga bazairwa balinga kolata balinga bamituka yango tozo vizu yango pozo mono yango tozaliko vivye zali ata kambo yako bomba na te ndenge bante kuna biso bazali kolanda lokoso ya nini ya mpongo. Ozomono lokoso ya mbongo oyo bado kuna biso baza kolanda yango kasi biso bana mboko oyo tulimboka na biso biso totala ngosu wati te ndenge mama mosika nyumba ya bakatako nyonso moto ya telemisi biso apengwami nano te moto ya telemisi biso alembi nano te moto ya telemisi biso aleki nano liboso ya bandeko na etabi ke ngako na suki awa mayele na nge suki awa bokasi na nge suki awa bino bo demare. Ne, aleki na note, azali kaka, na bitumbuni. Bande kuna ngayo, toka ngama. To simba papa wana. To simba papa wana, toka ngula mbuka. Ngayo soki na zoko lobabu, yeta msumba tuwa zoko kanisabiki mama mose kalobaka. Biso zera bato, oyu, basie, boba sanaka na inga. Kwa kanisatea mama mose kandeka zoki tatolubu. To inayemi na bato yu bato. Baliyebi makamba politiki bayaka na kote na mboka na biso na inga na mwanda. Soki basa koloba, likambo bako tanga kombo ya papa na biso na munoko, bayebi tina. Tango na baka tango nyoso abike. Bato wana, bayebi bokasi ya prezido Honoré Nganda. Bato wana, bayebi oyo papa Nganda lobaka, ezali ya bosembo, akoma na babuku, atia bakombo na moto na moto na kombo na ye na rol na ye, oyo asana na mboka na biso. Me ata mkolo moko, tomono te maningisa ta mkolo moko, tomono ta balo belango, tomono ta mkolo moko bakosolo kate. Eba fanda kakati niya. Pukwa? Puba yebi basala kakolo babike, so kiba nteko nabango basina mayele. Motoyo bako kiko ladaye, po babu waka batona libanda, paske ye mota yebi mboka wana. Bato nyoto bako salaka ba politiku, balingiko tema makaba ba politike, nakuma politiche, nakuma nani. Eski ba yebi mboka wana? Saba viva meme kote ya kivu kune sika ba deplase ba pike na biso. Eska akoye batako
koyeba. C'est tout ton anam. Ce qui va même bango pesa biki boki na côté en bas côté actif buka vukuna ndeki ba déplacer ba piquer na biso ba koyeba. Ayembe wana ba koyeba. Balanda kamoto oyo ba tiela ke maboko ya zali na experience. Ba te konangai. Na koto to mono ko balanda kaka experience mo tsali experience oyo ayebi. Mosala na moto ayebi esiko wana yende moto bakolanda yende bakopesa ye mosala. Koma biso toza kotika moto ya sala experience na mboka wana ya kokengela mboka na biso ya kobatela mboka na biso ayebi yango ayebi ndenge bazwa ayebi babong nyonso na biso ndenge balongola yango bapike nyonso ne ayebi yango ayebi makambo ndenge ezali ye moko nde akokina kokundolaka yango awa bosalaki bo ezalaka bongo te awa nde ezalaka bo awa bosali bo ezalaka bongo te awa ezalaka nde bo tozwa kovilaka satima tokoma bapresidant satima kaka nga nakoma premier ministre na yo yebi mboka yango te est ce que Chilombo ayebi ata ayebi mboka wana totuna nanu Chilombo ayebi ata mboka wana ata baza ive ya yebi motuna nanu bobenga motuna nanu eba tangila biso nanu ata meme ma mboka ya nini ba komine ya nini ba sous-région ya nini ya baza ive soki akoyeba ata koyeba nakasa kotuka kaka matani lokola matani yebana bo makaka lokola yebana mwanda lokole yebana chele kaka lokole yebana akosuka na yewana obe kipese ikisi kisato akosuka kaka wana akasema osuka koyeba ta kokutanga te bazone ya baza e akoyeba ta yango te tona ngo na soki balobi ke tangila biso equateur akoyeba ta eloko moko ta kosuka kana bandaka to akoyeba kaka gwado lokola mboka ya bapapa mbanda na kanisa ta lisala koyeba te ata bolobo akoyeba te ata bumba koyeba te esoki totangi kuna basokoni nyonso kuna lokutu nini kuna nyonso akoyeba ta to babia kota kuna na kati kuna bakete babuta banini nyonso kuna bondo ayebi toke na mbandaka koyeba ta mbandaka bamboko mosusu akoyeba kata mtu mbandaka boende koyeba naka basa kutu kasi bamutusa makoyeba toke na ozai oza ila kusuka na yeka na Kisangani kaka lukua yike balokele na batupuke. Eko suka wana. Eka kwa yeba taba zonja nguba bima kanini. Otala. Muto yobili kwa lingibo pesa ye. Mokumba monene. Ayebi ya tamboka te. Asuka na yeka kwa yeba kamboka na yeka sae. Okena na kifu bukavu kindu manye makuna. Bafasende kuna kwa yeba. Ayebi na yeko tota bafasende na muna muto te. Live gauche nano kutu na kaniso ba bitanga biso live gauche mo solo ngona live gauche soko kinga mo kutu oyebi yango me so ba ti papa ngbanda to ba ti ye akotangila bino pui ti na suka ko ye ye bi geografia mboka wana quatre kwa ya mboka na biso yebi yango bande kona ka bo so ba ninyo biso to za ko sala Eren ninyo biso toko sala. Moto moko ya tikali. Moko. Oya ligi kongula biso na bozoba. Oya ligi kotika bana na biso. Bakoko na biso. Biso pe. Tolongwa na bozoba otozali na yango. Tozo pesa ye mokongo. Toko mi komona ye moto mabe. Elo bitumbo za komula debo babia. Asa komula bitumba. Banda bandi. Elo komoka. Atele maka kandengwa na modelo tozi na ngo bizani lio biso tozali na ngo bongo yako kangu la mboka ngo ndenge mimi soke pia kima kimba ngo kangu la mboka me inga keza la bombe po nane mwono nisiko soke keza la kike atele mambala moko mino kanisi papa banda batoa naba na ibisa mino polele lelo na ibisa mino lelo polele perite na yebisa mino mino kanisi papa banda batoa naba ina papa banda Mbo mikosaka. Tam su mino kaisaka biba ni kakande papangbanda te, ba inaka papangbanda. Te! Mbo mikosaka mandeko nanga, ere moko mwene to sara kane siko wana. Bato wana ba lingaka bato lokola bato ya miso makasi, bato ba yebi kukonza mboka, bato ba yebi mboka. Kokanisa tabi bato wana eza ba miti nasonali, komiti nasonali, ba franse, ba belgi, ba angre, ba merke, ba nga papa mbanda kutu watame ngoka tepe, mebo miko saka.
mingi bazala na bako yokanga ba politicien mingi ba kozo na baleka pa babayi sababi tala ba okopesa mukombo na moto oyo akosilisa makambo wana mebozo pesa ye mukombo toza ko mikosa soki balobike makambo biso tozo na paske basala ki ko bwa ke na biso ekunde ekunde niki koloba nini okipa oyo bango ba yeko kotisa biso na mboka na biso balingi biso moko bana mboka to longola poto kuma makasi ezali lokola biso bana mai soki balingi koyokolisa yo mai mwana oyeba mai bana oyo ya mai yo bazana ebale basala kanini soko komi na mbula wana okoki kosala moibe yo moko komi kotambusa mwa bwato na yo muke basala kanini chaque fois mama baokena na mai bakobwaka yo baza kolakisa me soki komi na ntango soyebi komisala mai basombeli yo elamba ya sika balakisi yo tala elamba bamekisi nano ata elamba yango ape balongoli babi olingi elamba oyo nalingi elamba bo bamemi elamba na babwakeli yo na kati ya mai alobatiki yo moni bongo landi ango bazesima bazolanda mpo kodinda te ntango komi penepene lokola kuna babivwala mwana asa yebi mai mpona nini ndeko na ngai poto oyo alakisi biso nzela tosoyebi politike tosoyebi bolingo ya kolinga mboka mpona nini biso bana mboka tozali kopesa ye mokongo tozali kotosa ye te tozali kopesa ye barespect te tokomi kokoma kosanganisa ye lokola tokomi akomi moninga na bino akomi lokola bokokani na ye ifo quand même toza na respect to longola na toza na respect kombo gbanda komi lokola kamaradi na bino lokola mwana na bino lokola ndeko na bino est-ce que bozali bato ntango yoza kolobela papa ya moninga soki tata na opeza na bomoi to bandeko na yo me bakobanga yo toyebi kaka koloba politike yango bino boye koyokola na moto ya mbanda ya president ore mbanda bino bokofata bokominoko koloba ko bokomi nga nakoma koloba nga nakoma koloba yo yebaki koloba wapi yo yebaki politike wapi yo yebaki valele ya mboka wapi yo yebaki ndenge nini balingaka mboka wapi ce pas president ore mbanda lelo asuma na nganda respect ezali te oyo babaka botosi ezali te quand même toyeba nano botosi nano na kote abiki natia moto na moto na esika na ye ata soki olobi bolobiki asali bino mabe asali bino nini me totia ye na esika na ye bandeko na ngai president onore ngwanda azali moto tosakana na ye te bandeko na ngai aza moto ya kosakana na ye te aza moto oyo esengeli biso totosa ye bikolo mosusu baza kotosa ye me biso bana mboka toza komona ye moto pamba tokomi komona ye lokola moto bokokani na ye bomoni ye lokola bozali ndenge moko tetetetetetete jamais moto ata moko akoki kokokama na tata wana te na bomoto eza nango na mayelo azali nango jamais ifo tosa esika wana kokanisa te kokosala bavideo na bino bamosusu basepelaka mosusu alandika mpe akati mpe yango mpona bosalite na bozobo oyo biso tokomi na yango ezali mpasi mingi tokomika koloba pourkui tokomi eloko nini soyo ezosila na monoko koloba olobi osisi oganye eloko nini olobi oganye eloko nini osale omisepelisi kaka natika na misepelisa na ngai yozo misepelisa nde kasi bato bakomona oyo na bobanja bike mwana oyo nzoka nde azalaka bo mama oyo azalaka nde bo tata oyo azalaka nde bo elenge mobali oyo azalaka nde bo elenge ya mwasi azalaka nde bo bato bakomi komibendabenda bakomi koyoka yoko likambo mwaye bayebisa lisusu yo te ozali pwimpwimpwimpwimpwi eske ntango yo oza kosala bongo okoki koza na bomoto tabiki na kokokena esika mosusu babanda kobombelaka ka likambo mpo nga na bimisi yango bongo soki kuna batona bakoyesaka yo bosembo lisusu bakobanga parce que ozali pwimpwimpwi
Ozaika kuna soko bebe sani na moto kuna yoye kumimo yoko luma. Na pasi. Totele maki na likambo moko patiko na ngayi. Totele maki makambo mi bale misa tote. Totele maki kaka likambo moko. Abele. Owe batali kukunja na ba. Na ba okipa. Lelo biso mana mboka pokomi kopata na biso moko. Tokomi ko mama na biso moko. Mwongo ya vangi yole kake na koluma. Kana batama. Oyeba. Biso ba mama de tozina kanta. Biso ba mama ba sambo isi biso. Etumba oyu atabo kufi. Biso ba mama de to sambo ina bitumba oyu. Biso ba mama. Ba bebi si biso poto bota li susute. Poto komi samboka na biso koma munene li susute. Po biso ba mama de to. To komi saka ba mboka ba kaza le bele. Biso ba mama sota mama ba zalite. Poko bota mande genin. Ma baby si miso, miso ma mama. Ma sambo si miso. Pourquoi la mouka, ma mouka, ma mouka, ma mouka, ma na ma mouka, ma sambo si miso, ko kata miso tiko, ko kata miso ma bele, ko paso la miso, ko tika miso montakala, ko sala miso ma kamba salite. Miso ma mama. Ese mino ba mama. Pasi wana. Ça ko sala binote moni moi si joto mama na lati njoto na mama lati te yo zali na yango poke sene ni zali poka nsata bi mama na mutasambo yo pe o samboi yo mama o samboi elenge moi si o samboi njoto na yazali nango yo zali na yango bande konankai tote ma Bino bato boloba loba kakoleka koloba loba. Ezali soni. Ba yebi ata bino te. Ata ba memi okuna kobi to yebi yete. Me, kuna bango ba kendaka. Apesa kakombo te mbala. Mwako bango bako ba benga kakombo ya papa. Oneri mbanda. Na bange ba benga kani mbanda. Kona nino kepa na mbame. Oneri mbanda te. Mbanda, ba benga bero kwa biso ntumongo to benga kana muno kona biso mbanda. Kwa ba mbanda kima kwa ba benga kwa bangze ba benga kwa mbanda. Ayo ba ndi kuna kai, toto satata wana. Toto satata wana. Asatata moto monene bo zambu mona ye wana. Kwa bino ba namboka bo benga kwa kisa moto. Mikolo mosusu basa kufu moto monene. Moto wanya, moto ama yele. Moto ya kukiko kamba mboka wana pia. Tile mboka wana. Kikali generasyon na generasyon na generasyon. Ina generasyon. Kazemi balemi satote bante kona kani. Kasi yon moto yu. Nama mamo seka ni bata lubata wana. Kumo na keza yu. Kwa zali mungala chito wana kuma nangeza ka unguse obe kwa kutia tata nanga kutia mama nanga kutia nanga kubu wana kwa mtu moko soki nalubiri kambo yo mtu yo mama yo tata yo lenge mwasi yo lenge mubali. Oya ta ko sambu sa papa na biso ya ko teleme na makamba lokuta ko taka ka kombole na munoko lokola muninga na ye. Oye ko ye la ye ko ye bate. Bina ye komi ya mabe ko tika la ka ko no baka. Mama mo se galobi ko tika la ka ka bilo balo ba. Zala ka na satima na ko no ba ko no ba. Oya yo oyo yo zue tungu na yo mwana. O ko tosa mama na yo to ko tosa tata na yo to ko tosa kulutu na yo de. Boni boni. Boni boni. Bona ni to komiti na nivoyo. Ikolo moso se zako se kabiso. Nino zako se babo zaka nesande sentima ya kitoko. Njoka nde to zako sambo. Ande abitala babolole ya bakongore. To zali nde babolole. Una bako bako sasa ba mama na bino bako sasa ba tata na bino bako sasa ba seko na bino. Ore to tele mawo nzule kisaka video mo lai.
kole saka koloba koloba ngwanda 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 lokola moninga na yo ebo yeba yo pendo za limo mwana mpoka kongore oyo biso bakoko na biso bala kisa tosa mokolo soki yo mwana tosi mokolo te yeba vina yo ekutika la kaka ndengo wana kokanisa te makambo ne dilaka eh? Mintela bazali na botosi na bango ya bokoko na bango. Soko moni mondele, ba mintela bokoko na bango, banda na bokoko na bokoko, mwana na tata na bakoko, na bakoko, ba vana kana salo, na bakilote muke, ba vandi, tata vanya kilote muke, mama vanya kilote muke, bana babanya kilote muke, bana bokoko na bango. Batu na batu bazali na bokoko na bango, uye biso bokoko, kotosa mokolo, kotosa kulutu, ye baze mokolo, koloba na kombo na ye il faut ko tosa yango soki o mwana tosite ye ba osili ko beba elaki o ba elaka yo ba kolakaka yo mabe ozali mwana o ba kolakaka yo tango nyonso mabe pe okokenda kaka ndengo wana surtout ba mama soki baza kolaka okotika na vie na yo kaka ndengo wana vraiment ezali pasi mingi noko na katongo tani ya kumona kolo lenge bato bako sakana na boka bato kolo bako benga bakilisi chino mbo bisengo bisengo ya bana boka bako kufa banzala bako kufa maladi ya soko nusala bisengo na ye ase pelisa njoto na ye ase pelisa mwasi na ye atuchi tala esika boka na biso komika ba utante ba komiko banda ba okipa ba kota na mboka na biso ba te ba katebe katoto ba uta soki wapi ba moizi katumbi soki ba uta wapi na ba kingu wa kwanza ngole oyu ba koma saka na mboka na biso bana kasai bana kasai moto yu asili sabino bakoko na bino bandeko na bino tala tuisi chino bowana ake kupesa ima boko bariambani asipeli basa satani basa komila ba tembo na bangu bongo mtombo lubia kukina ukuna mkwenzi mtuwa kome kula sa nyo dinga mela kama sana mtendo yu yasa mbela na tembo kwenye kese sote est-ce que tu n'as pas ton lingi mboka wana o toto lingi mboka wana te pour soto ni gaki mboka nga po sona ma kamponi to tele ma kali kambo moko po to benga na batwana po soko soto te kali so moko bana mboka soko ni ndinde kono wana ale mboko kambatana pena tango oyo tango po sabi soto zali bato to lobaka toza pin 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 oso mona na bike ngana za koloba bato mama ninga na za kutoma ya oza bolole oza nga mayele bo moto batati ko mona bo moto mesi ko bo moto ezena yango te tani pas meji noko na nga tongo etani enza ezali pasi mbote na mokonzi president Honoré Ngbanda ozwa mbote longo na bolongani na yo mama nganda pena bana pena bakoko nako kina kopesa mbote pa papa jeni papa jeni zo mbote lengo na kibota na mo bimba pena kuna pesa mbote pa bimbi lengo na kibota na mo bimba pena kuna pesa mbote pa ya noko tongo etani lengo na kibota na mo bimba pena kuna pesa mbote pa Robert Aka lengo na kibota na mo bimba pena kuna pesa mbote pa Lwa Boshi lengo na kibota na mo bimba pena kuna pesa mbote pa ya Jove lengo na kibota na mo bimba pena kuna kopesa mbote epa ya papa na biso ebama merci mingi penda papa na ngai ebama boko base kokoba na bitumba oyo tokolonga ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba mpe na kokina kopesa mbote epa ya mama kandi oke mama kandi oteke ozwa mbote mpe na kokina kopesa mbote mpe na kokina kopesa mbote pa papa kapito Daniel Onema elongo na libota na yo mobimba mpe na kokina kopesa mbote pa Lola Lola Mbeo elongo na bolonga nene mama Jedu mpe na kokina kopesa mbote pa mama ma Bruno et ma pena vous pouvez s'embotter pas Bruno na ma dine bozo mbote pena vous pouvez s'embotter o yanga ndeko munga
opeta elongo na bulonga ni na baneve na ye na banyes e na baneve na na banyes na ngai pe na kunopesa mbote pa mayi za pe na kunopesa mbote pa bibi pe na kunopesa o yanga te ko animo se ka botundu na kati ya Kamerune pe na kunakopesa mbote e pa ya paka mobali pe na kunopesa mbote pa e pa na Erike Salongo pe na kunopesa mbote pa ya Polo Kaumbu boto ya mbote na kotongo etani na pesi yo maluba o zana ta mulai e na ko signaler yo sokina na kozonga. Merci mingi mama Moseka Olobi oyo ezo koleka na Congo ekomi kokamwisa na ba pays voisins ezo kokamwisa ba pays lokola ba Sénégal balobi bango bazali kolinga Congo mingi parce que bango nyoso bayebi ke ba Rwanda moto baza ko dondwa na ba minere na biso yango tolobi boye babilo kwa kubimisa bato ba Félix Azosa la plein mais plein wana zali avec la complicité ya Kabila mama Moseka Olobi yango o Kabila cha bachaka Félix lokula moto akengela ibwele na bango bibwele na bango zali nini ba Congolais oso ki Félix alinga kimboka wana Félix alinga kolobake mboka zali na occupation biso nyoso tobima na ba institution. Njoka, Kabila zoko sakana na bango, azwa ki, moto wa bengi ye Badibanga. Amoni ke mousala Badibanga, e simi mara mute alongoli Badibanga, a remplacer Badibanga par Tshibala. Lelo yo, si ko fwa remplacer soit Tshibala par Félix Tshilombo, soit a remplacer, a continuer kaka, na dengue Félix Bassa la gouvernement moko resserré de 25 personnes pour ba doubler ba crédit na 2015. Ezali passé o tozo komona ndenge makambo mboka ezali kokende ndenge biso bana mboka totiki ba Rwande bakoma ko sakana na biso totiki ba Rwande bango basunga kana bango biso to vanda tokoma kaka kozela kozela soki nini ole ya kobimisa bana libanda ole to banda to benga na bato na mboka na biso kobima ya Kabila bayaki na ba bote ya mbula bayaki po batika la libela bayaki teke mokolo mosusu babima na mboka yango biso foto sala makasi to bimisa bango na makasi Congolais pasi otoza komona education eza par terre ba professeur baza koteka ba komi koteka ba licence ba diplôme na moni mwana mosusu babengi ye na kombo ya Zakari bababa swalingaki akende kokoma soki greffier soki nini pour akoma kosala na palais de justice akoki kutu examiner ba poser ki kaka deux questions okokate au rôle ya avocat na ba ayebi na ite abi ono ça je ne sais pas donc e kozo yo ki sabiso soni na mokili mobimba ndenge biso bana mboka eza mboka na biso tukamati mboka to pesi ba Rwanda biso tozoko kundima na biso kozwa kaka ba miette kundima na biso ba mbonga mike mboka eza kokende lelo yotomoni complicité ya moto ba bengi Tshilombo mosala na ye kosala ba plein Tshilombo mosala na ye kokanga Tshilombo mosala na ye kokanga bato nyonso oyo bazalaka wana bana changu bango balingi te ke bana wana babima po babenga na ba Rwande po ba Rwande baza kobanga kaka soulèvement populaire ba Rwande babanga kana bango makambo to minduki tete bango babanga kaka soulèvement populaire po bayebike soki Congolais lokola za kantoko soka telemeli bango ba Rwande bakomona esika kokima ekozala te yango tozo kosenga na bana Congo to tika ba conflit totika biloko oyo ya kosala ba parti politique toza ngonde plus de 900 partis politiques
Il faut tout dire que le parti politique qui 900 ans au Congo et même la population est là au côté. Tu as un parti politique qui est beaucoup là bas. Il y a papa Nabiso Gizenga. Bango baza ko sala po na ba Rwandais puisque parti politique a Gizenga wana palou yango mute pesi vraiment makila na Kabila. Ye Gizenga azui na mbongo muzito bazui na bango mbongo bango ba teki na bango mboka ba vandi na bango tranquille na ba Rwandais. Classe politique ezalite na Congo. Batu lokola ba lisanga bonganga, batu lokola ba Thomas Luaka. Bato lokula baba José Makila bato wana bako baza kosala pona Congo te bato wana baza kosala pona ba famille na bango bato wana baza kosala po batongwa bandako bato wana baza komona lobite mboka komi parterre parce que biso moko ba congolais bato to tiki ba Rwandais ba colonisé biso. Yango biso toza kolela. Toza koloba mi colonios ki tokundi ma ba politiciens ba koloba na population ke le pays est occupé. Moto aloba na population na biso le pays est occupé ezaka ka kuluto no ngwanda na ne monanse mi auti kodima mikolo. Soki to sali makasi te. Soki to bimite ngulo yo. Toke iti na décembre ke ba politicien etikali 2 mois na 2 mois o etikali il faut to bengana ba Rwandais na mboka e komi nécessité na biso parce que Congo ezali mboka na biso même na bible ba lobi ke il faut ko bimisa bato ba koti na mboka na bino na nko faut ko bimisa bango na mboka na bino. Mboka eza mboka na biso, mboka ezali oyo bakoko batikili biso, tokoki kozala boye te, tokomi lokola bato ya pamba, baza konyokola biso, biso tozo kotala. Lelo oyo, il faut biso, bana mboka, tozwa kanda, to lobake ba Rwandais baza la lisusu te to bima na ba parti politique nyonso puisque na tango oyo mboka eza na kati ya résistance tango mboka baza kobunda jamais basalaka élection na bato bakotela kibino na mandoki lelo Corneille Nanga alakisi mokili mobimba Corneille Nanga alobi na bino ke lokola ba mekaki 1 an ya glissement bondimi baloyo Batieli bino 504 jours. Mais 504 jours à condition bango basili sa enrôlement. Bongo balobi ki ba osala enrôlement na diaspora. Na diaspora ba osala ngo wapi? Nombre ba Congolais tuzaka combien? Ba Congolais ngo bako mo colonie ni basi ba bengi sa ba Congolais boya ko komi koma awa na ba ambassade. Donc élection que za la té puisque za impossible. C'est impossible. Nanga lobibo lokola to meki to sali 1 an et glissement to mekaka ka 3 ans parce que 1 an déjà to sito leki moto kufite le lo mendaza kolobat mendazo lobabo oui de toute façon mokolwana le 19 décembre 2017 comment dire ma patay ko kitate. Ma bataille au Kouyaté, les 31, les 30, les premiers Kozala, et puis les deux bateaux fêtés, il y a un problème. Il y a un il faut tout ça, l'opération, tout yébi bandako. Tout côté la bango na bandako, tout benga na bango na makasi. Ceux qui vivent à Kinshasa, plus de 14 millions d'habitants en Bazawana. Ceux qui vivent à Kinshasa, babimi, batelemi. Kakas, 2 millions de Congolais ba temi, ba Rwandais ba kokima. Ba Rwandais ba kobima na mboka na biso. Lelo tozo komona mawa. Tozo komona ndenge ba ndeko na biso baza kokufa na ba hôpitaux, mayi ezalite, courant ezalite. Nyozo tuana,
parce que to tekimboka, parce que to pesimboka mon Congo, parce que tozo ko bunda te pona mboka, tozo ko wirela ba miette o ba wande baza kozwa, bizu zo wirisa kaka ko kuswa na entre biso ko kosala ba parti politiki ko bima kozonga. Lelo yo, il faut to banda ko sala eloko nini ba bengi ko repertorie na ba quartier nyos ko yeba sika ba rwande bazali ko banda ko kote la bango ko banda ko benga na bango na mboka ko banda ko satake na ba libanais ba chinois ba toni na mboka na biso bango ne bazo pesa makasi na ba rwande. Lelo yo mboka eza na passe parce que biso moko bana mboka to sito kabimboka mais nzambe eza na biso nzambe pesa biso mboka wana nzambe akolongola biso na passe yo tozali soki biso moko to telemi to komi ko bundela mboka to tika biloko yo babengi jalousie motema likundu kulingate moninga asala initiative kufinga bakulutu, kufinga bato, wana nyo sezo pesa piso reta na bitumba, o tozali nango. Ba Rwande tomo na bangote, na ba Facebook na bango baswa naka. Ba Rwande tomo na bangote, na ba parti politiki na bango. Ba Rwande wavandi na bango, lukula nyamugabo. Yewa na ba Rwande ba nome, gouverneur a Sud Kivu, ba tye Rwande, komine nyamugabo. Bango moko ba vandi wana ba lobi ke non oyo ba bango baza ba Rwande nya mungabo ko ko za jamais gouverneur na mboka na biso po kongole moko ta ko ko sala même député na Rwanda de lona ba prison Rwanda na gizeni tikuna na kati kaka ba, ba na ba prison na bango ba kongole ba tondi to bima na boumbo yo to sala makasi to benga na ba Rwande mbulo yo tous et la décembre été tous et la le 31 décembre été to moni ba ventir ba sango ya 5 ans ba sango a 5 ans ba faire glisser ba rwandais pour ba sango a 5 ans bango ba sa de la ka ba multinational ba église catholique ba celle la ba bomba multinational puisque moi nan deke polita kenda ki kokuta na pape to moni ki ba journée bimi balabi o papa ebisi ya kende Hippolyte Ndimi. Na Hippolyte Ndimi akite. O yango papa ya kana kongote puisque Hippolyte akosa ki e asala ki biloko teke comment dire mboka ezala libere ko. Biso moko ba kongole ba toto ko libere mboka. Mais to tika ba esprit ya kosala ba parti politique to komi la 900 parti politique ezamala moti. To benga na ba Rwande so to benga na ba Rwande to kotsala ba condition ya malamo po ba parti politique ezala representatif ya population congolaise lelo ba parti koma kaka ba parti ya ba pende ya palou ya ba luba ba parti moko vraiment o ba benga kaka alimentaire bana mboka fu bozwa kanda po to kende le bonso to bi misa ba Rwande na mboka na bizi lelo to moni mwana moto ba benga ki Katumbi Nikolo Bozo ko yoka te alobi ke ye foazonga avant les 31 foazonga na Congo parce que akin ko bongisa mboka ba ko bongisa ta mboka moko te avant di kuna abomi ba depte mama mo se kalobi yango abomi ba depte Katumbi ba bomba depte ya Mokongo bile batinda ba soda ba boma bango ba beta bango masasi ba msusu ba kunda bango ni beso ezali mawa mingi moi vraiment ya ko kotala makambo zole kana Congo ezo pesa soni ezo pesa na mawa to bi bana ba umbo yo bo umbo se umeli bo umbo ekome mabiso wapi baninga baza ko sala babiloko na France nige sika nga na zeli yao oromo na ba jeune ba baza ko sala ba initiative na bango ba professeur baza bien payé ba étude ezo kende bien biso na Congo
bana bazokozwa éducation ya malonga te bana bakomi azokende classe abombika ka $500 akopé sa professeur professeur akopé sa diplôme pasi otozali ezali pasi po biso moko tokomi bulembu biso moko totiki mboka na maboko ya bapaya biso moko totiki mboka na maboko ya moto oyo lokola tilombo tilombo za moto oyo papa na tikeli kaka ba blague na yeba na iko sala ke azala kana yeba plein politique za ko sala plainte politique ezali ko bunda po na mboka tilombo bunda po na mboka te po tilombo mwasi na yemo kwa za rwandaise Denise Nyakeo tango eleki mingi to vandi mais si quoi il faut que banda baction ah on a France basalaka eloko babengi ya pango ipandaka ko s'attaquer na banazi pourtant bavanda ki kaka banazi basaki 5 ans de 40 à 45 ko kotela bango na hotel isika bazako lia ko panza bango Lelo tozali mokolo ya jeudi le 26 octobre 2017 na émission Sosola Foko Sosola pona mboka pomboka ezalo kola mama mboka batikela ka moto te mboka bana mboka babatela ka mboka mais mwana mboka ko iko batela mboka te soki yo zokolia na papaya lokola chilo chilo mbazo kolia na papaya Moi, alo bana bango na kosala mabe ezali te aza obligé à sala makambo yo basolola ki na papaya yango monika kutani na mwana ndeke na Brazzaville azoko wangana me bato nyoso balobi ki kutana ki na ye oh non na kutani na ete comment je peux rencontrer moto yo akangi edembe ya papa nanga comment na koki ko kutana moto yo a lelisi mama nanga Mais non, tu le vois sur bon. Maman Moseka, la pêche au maloba. Merci, Mingi. Nous avons entendu que nous avons dit maloba, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit chinois. Les chinois, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Donc, babi ba kongolo ba chinois nyonso ba yina mboka na biso. Ba na mboka nyonso ba bima. Est-ce que ba chinois ba koleka biso? Esa bozo ba na biso moko. Pa na ngai tongo itane. Bozo bezali na biso. Totika koloba ba chinois, ba japonais, ba nanyo biso moko. Totiki ba towa na ba sakana na biso. Na mokili mobimba jamais mopayaye ale kamino bana mboka na motango ezala kate atalo kwa bakubo mabiso motango na biso ezali kaka likolo kaka bakoki kokokana na biso bana mboka te pasi biso tozani ngo biso biso bana mboka ndeto umwe si pasi oyo soki ezala ki bamboka mosusu ndaba sasi gana na batona banda kala kala Ti politika nambi ezali akosakana na bato wana te, po i politika nambi ebi bango bato batiaki ye. Tatolo bakabi, mino nde botiaki nga, mino nde bopesaki nga makanisi na salabu. Lelo siko bolo babike nga na longwa, mefeto sosolo te noko na ngai. Iyo opesi nga esika na salabu, ozo pesa nga motindo na salabu. Ekomi siko yako yebi sanga biote, eso lekisi longwa. Nga na kozongi sila yondengini. Ngoso baby sifi nanga ngana longwa te ngana kolongwa te po bino batu botia kinga ngana luka ki bino te boya ki koluka nga i politika namba za kokangana bango ndi batu basaki kopesa yo ba makasi wana boma ba kongole longola nombre bo po bino bo zwa mboka bo sala kwa na kivu na pondi sa koti sa ba bande kona bino kina koloko to ba takina na Tanzania kuna ba refugee wana Bosa lokola bino na president wana enani Paul Kagame bosa lokwa bino na president bosali mukomi benemi ko bazamu sero bato wana bobwa kabango kuna na efunde kuna omwe ti bato mpe basakani na biso ha
Bah, il dépêche na ba rassemblement ba ligne ko la tsami ke bangonde bazali bato so ba pesi motindo e salami bato so ko la ba ko na ka dikambo le 30 le 30 le 31 décembre wani e uta wap e bima wap te bima ka pona ba kolabo ti se ke do mo lu manya mama bere rassemblement bato ba yana ni na système wana le 30 décembre. Bon, mais surtout, je vais vous dire que le 30 décembre, est-ce que tu as dit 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 que Bato e ba kote kamboka. Bato ba sata na souci ya mboka te. Bato ba sata na souci ya banteko na bango te. Kota la bilongi na bango. Kisa mwona ba sata na ba souci. Bato kwa chiyombo. Adi azata kuna tata bukufa na bino. Azata kuna. Mwona na desambre ya mwonde o ya mbalonde ba kwa kula ye tata na ye mwoko kuto. Afande la kiri kambo angwa biki. Desambre politika nambe. E atna minui. E sili, e sili, e sili. Nane mutakima kimpangu pe kuzonga mpangu kwa yako babiki bana mboka. Bobi malibandate. Te kaka nyama mabele. Me oya bosa nyo yalo batina munoko. Mwana na ye. Yukolo ya tata na ye. Yangwaza kutata. Biso oyo tolingi mboka na biso. Toka nkama. Papa na ngai tongo etani. Na ye mite soba tuwalandaka biso. Tamo wabia ya tozeka biloba luba ya. Tuzaka biloba loba atambo kango kangwa mi. Ba parti wana ba sisa wisa wana yiko kana kana yango. Haa oba loba kana taba parti yiko bota mana na foto awa toko eko koma kakuna te. Eko zalaka te. Makamba ba parti wana ba parti wana yiko kufa. Toki ba parti yiko tika tansu sumi bale ata misato. Kota gila jisu. Amerike mboka munene. Mboka munene. Eza na parti boni. Ezi na parti yo pense yemba parti mi balo ya bango ya demokra nani ya republika. Ya mamosutu na mike mike wana kako eza kasima wana. Ezi umi ata disi te. Disi ya pambe kumina kati ya Amerike te. Miso na Angleterre hao. Bakolo mboka. Boyo bakonja ka Amerike. Boyo bakonja ka Canada. Boyo baze bakonji. Yebi na mboko bako benga na Espanya. Mboka mwoko na mbosa ni susu kombo yangu. Hivi za liyaka mboka na biso. Hivi za li mboka arene. Queen Elizabeth. Eh? Na pesa ye yango. Soto tangi ba mboka ebelo yu. Angre ba koloniza yango. Eh? Tangu batu babakabike. Amerike puissance. Amerike. Negosira kabere mwoko monene. Amerike zena puissance te. An puissance za liyao na Angleterre hao. Aske angrete nde moto konta ka Amerike. Bango babata maka. Babimisa ba Amerike di boso. Me moto ya pesa ka motindo. Ezalia. Omoni tango bana mboka. Boso tunatabi ke trope banda zui pouvoir. Po prezident nyonso ya Amerike soka zui mokonji. Avaba na mosane soka selifa kita. Awe pa na queen yao. Aya kozwa. Puissance. Ipa la queen yao. Boso moni trope ya saye na Amerike na biso awa. Ko bana mboka balobi akoki kotia mikolo awa te. Musoki ya meki ya komono. Omoni akoya awa te. Ko bana mboka baboyi. Tango bako babi uwa Amerike puissance. Puissance tango na bite. Puissance soyo bako botolo kwa mboka ya batonako. Puissance soyo bango bazako fabikaka ba minduki. Po babu makaba mboka ya Afrike. Puissance na mango ya koyako nyoko loko ba Afrikeni. Yangono bako pesa ye. Bango puissance. Mais bat bazin a puissance bat to bazaga moi ndé bafanda kinya bangre Canada mboka ya queen Australie mboka ya queen
Espagne mwa mboka wana mboka queen toko tanga ebele Amerika mboka ya queen so batu baye bakate toko tanga ebele Irlande mboka ya queen donc toko vanda kimia toko tala kaka batu bako loba loba kaka bo puissance Amerika Amerika zana puissance de terre ante konangai ce qui le lo yo biso yo boye bana mboka to biki ya ta puissance ngo biki biso to telemi. Togo ba lobaki na batinde ki bango misale soki banaye batinde ki bango biki batika batika. Batogole ba lobini biso tokotika te ye sengeli president na akenda. Biso tokoza la baumbu te na 52 ans tata na sala ki soki kombie mwana ye kosa de kokiso soki ba 50 kerke. Tozala kaka baumbu na bango. Bango wana. Basoda bakangi maboko. Ba polisye bakangi ba moko. Si toza komona polisye za kobeta tali fasi te. Polisye za kobeta tali loko moko te. Ata ba gazete eloko moko te tozomona motuka ba polisi za kotambola kaka bebo atakute kite indika bato eloko te na kati ona tozomona ba opoza boye batemisi bana mboka biki to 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 déclarer loi ya biso bato na balu tozomona ba opoza mais o ya bino mona bango batanga batamaka na ba na bato ba bisa bango libanda te to tika makambo ya 30 de sambi wana. Wana tosa ko pesa batona biki bango nde bazali bato bako konza mboka tola pesi mobeko ifwe salama te biso bana mboka fwe singeli to telema na bitumboyo mwa to komi na december soki nzamba sungita msuto kuma wa december te biso tozali bana mboka tozwi kanda biki lelo to telema toko ki kapabe ya kotema kuna kobenga batona zete to zilati december bante kona ngai zete to zilale 30 december yo mono wapi. Mazako boma bine mo pesa kandeke tozi la bandeko na bine mako boma batu mazako kufa. Kule zalite, maye zalite, toko tinakaka december. Siko suto kumina december. E salamite. Bukutia susu december omo susu. Hale kukuma mako mwona bisu na kujole. Kuma liba makongole yoko zali kumona bango. Tunga na kubenga bu makongole. Bazairwate makongole. Makongole njo kante bazarakabu. E bazairwa bazarakibo yote. Kasi noko na nga tongo itani Izraeli mawa soki zaki biso bana mboka to yeba ke to yeba biki mboka na biso bazako konza te wana ingeko za ndenge mususu to yebi ango polele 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 me bazako na biso kaka usakana ba election ba mususu ba yeo sa kabila toki na transition sa kabila. Est-ce que vous allez bato tout banyama? Transition bune boko kenda. Sa kabila. Okipa ezali kaka politika na mbete, na boko benga okipa. Occupation. Est-ce que zali politika na mbé? Totu na nanu, est-ce que zali politika na mbé? Enga na ko bezali politika na mbete? Alors soki boko lumbula politika na mbé. Et là, on est venu au sein. Et là, comment on est? Topé si ma tomosu sous valet, les mots comme un yakma va en valet, rete. Topé si ma toba conjacam, oui, topé si ma toba conjacam, pour cannabis, ma toba fessa camotine de topé si ma ngonge. Ma casse d'ingouya ya potier la camisa sous bateau, pas aux aliba bolole. Topé si ma ngonga casse fait tout. Pour la constitution, la biso tomo qui m'obé quoi constitution la biso. Est-ce que biso bana mboka tu n'as pas tato photo non mino ko kotanga lokwa ba chilo ba fini si chilo ba kuma président akuma premier ministre peto yebi bien yemo ka le kana monoko mama na zali angole. Est-ce que biso bana mboka na mino ko na biso tu n'as pas tato tanga bato lokwa ba Moïse Katumbi tu n'as tato tanga bato lokola o ba ko benga ba katebe katoto tu n'as tato tanga bato lokola ba o ba ko benga syndicat. Ce qui n'a pas mboka ouyo, ba tout sa kagwa na banko. Te zaki kata ou bango ba bini ba na mboka ba nyaki ba tele mi na mboka bi. Mboko ki a tako lome loko mboko te, boze ba na mboka te. Biso to pesi bango pouvoir. Biso to pesi bango nationalité. Tika ba sakana na biso. Tika ba vite na kamelela ba sakana na biso. Te. Tolo ba tabi bango biso mokonde. To mindi meri ba sakana na biso. Est-ce que nous sommes aussi bas que tout le monde va couper la caméra? Est-ce que nous sommes à tout le monde en bas que
na bato bokota na mango ya bwanya basiki pa vita la kamera bakenda ki kuna po ya nini bazana na mawa ya pokate bakenda ki kuna poste promesse ya pesa ki bango bazwa ka bamboko na bango alwe bebi kuna abimisi boko miko ina ebo biso to betela yo maboko biso to betela maboko est-ce que zala hein papa na ngai tongo ita est-ce que to betela yo maboko ezali pasi ya komono tolenge ya bato ya dengo wana ezali pasi mingi na kotongokani na zonge seli wa malo na moni noko Eric we alo papa alo bonsoir binonyoso ba papa na ba mama bonjour landa nazo kanabia Malam papa. Merci. Nga lontan ki mosala na sisa ki mwa reta na koti bo na yoki bino deja bosi bo bandagi deja. Alors na nota la mwa bilo komsa mike mike ya privé ya ba facture bilo komsa ko futa na online. Alors na linga ki na beta sete mwa moke na komplete kaka si oyo na ki mama mosekaza koloba. Papa tongo etani, mama moseka na bandeko nyoso, oyo baza kolanda. Makambu ya garso wana, oya remplasa papa na ye. Bon, personelman neti ngayi mwana na bino. Naza, na mitu na vraiment mingite, je me pose pas vraiment beaucoup de questions, parce que, so otali majorité, voire même yaba église. Donc c'est pas pour pour bah congolais musulman banga ko extrapoler makambu banga peut-être ko lobaneti oh non ezo bimaneti na ba oyo ba yebi ebimaneti régionalisme et tribalisme donc c'est pas ça toujours ça la banalise toujours bunda biso nyonso pona libération mboka na biso po lobby ba erreur ya miki miki ezala te exister lisusute parce que neti ngai mwana na bino la botami les années 70 hein, parce que j'ai pas encore 45 ans. Alors na donc na koli papa bo mama bo. Donc na yebite makambu ya keo bo na bo na to itali ngate. Oya ba régionalisme super tribalisme. En tout cas na yebi ke ngai na koli na ngote. Na koli na Mobutu. Donc na botami na Mobutu na koli na Mobutu. Bien que papa ke ndagi na zagina na 25 ans tant papa bimangi na mbo. Mais avant lui wana ye maréchal. Donc quand je parle de papa, je parle de maréchal. Parce qu'il y a moutou. A beaucoup la bisonne, tingai, moi, na bino, na botami. Donc, na papa bo, mama bo. Donc, na évite ce que ça, na moutou, moussa, roulongo, la nga, na moutou. Parce que ma mère et mon père, bazout, ba youti province, mon côté. Alors, loko, wana, na ebi yangote, pe na otika, woye ba yangote. Na zape na posa, woye ba yangote. Mais, tout autant, de ba erreur, woye zo salema. Voir même dans les églises, y a ba réveil. Sauf autant, le mona, oh non, oh. Papa, azaraki, leader, y a église, mo, boye. Alors, y a comme un paka. Il passe la main à son fils. Ou bien il y a un coup automatiquement, moi, il y a remplacé. Mais papa, pas tant que le leader, par exemple, l'église, il y a l'église, il y a un réveil. Il y a un réveil. Il y a un réveil. Il y a un collaborateur, il y a tout autour, il y a papa. Mais ce qui, donc, le papa n'est plus, ou bien a tombé malade tout monde à l'église est belé bon on a appelé la pose aussi c'était ma comboté bolu kakaka bino moko to la na ba ngi biso na ba net bon on soupe na tika pe ba église ngo te ba soupe za la na ngo mebo et comment ande comment ko ba musique to papa ce qui a longwe oh non pardon aza ya bela ki oh aza ki poison alors abeli a longwe a tikeli moi l'église ya un scandale zo le kati lelo pour ba zo la na ba ngo avec les mains ba musu ba zo préparer bala na bango oh non bon pour mi kolego ya tikela moi na église. On est tout le monde a fait, c'est comme il n'a pas parti politique. Et non, à ta congrès, on a des salamités, on a voté, on a soutenu, on a dit les peines, oui. On a remplacé parce que Azaï populaire. La Front National, tout le monde a dit, on a dit, Azaï populaire, on a voté qui est. La majorité a voté qui est, on a contesté qui a voté. Mais il n'y a pas de soutien, on a dit, on a écarté, on a dit, on a dit, on a 30 ans, 35 ans, on a dit, mieux placé, on a dit, qui m'a renvoyé sous le début, il y a la partie. Oui, maintenant, il y a écarté, on a dit, on a tolongo la qui est, il y a tolongo la qui est, il y a tolongo la qui est. Bon, on a totalement grandi, on a dit,
Oui, papa m'a soupé, ça l'a gagné, papa m'a tout donné, je comprenais que non, le pays va mal, je quitte ma maman. Tu es bien. Donc, au cas où tu es ce qui est garçon, les lots, à Wangani, à Nié, mais vous le savez, papa Tongo est ami, maman, mon Ségana, ben de Bounos, voilà, voilà, papa, pas loin, bouche, papa, Bounos. Oui, que garçon, ça fait quelques années, papa, leader, il y a pareil, papa, on aurait moins là. Abet a toujours cité que non, Mikolo, il y a beaucoup de monde à bouillir, à prophétiser, à vous bien avant. Mais au moins, à Wangani, tu es battu, tu es ah non, il y a un bon mot, tu es venu. Mais après, on a quelques mois, à Egonima. Aux Rambons, on a parlé, on a dit, oh, on a siège, on a dit, on a mais après, à Egonima. Je suis à Venise, beaucoup de gens sont à Venise. Non, mais après, on a dit, on a Venise. Je suis à Venise, il y a Genval, oh, t'es pas bon, t'es pas bon, t'es pas bon, mais mon gars, vous voyez, quand il y a Khaled, il y a photo, il y a Kouta. Donc, le Kouta, on a, banda. Donc, on a aussi ça. Ti, il y a donc, ti, le sourire, ti, on a un feuillage, on a étape, on a dit, on a un cas monté parce que les bandits n'ont rien. Le Kouta, on a un cas monté parce que, on a beaucoup, on a un guadolite, on a beaucoup, on a un sélé. Na vacant church mais na tongo boli na TV na la voix d'Isaïe Bofingi monstre vivant au boi na boi mais au lieu kambo abulo ko wana yango ezo continuer mais na yebi ke avec les vieux qui me requêtent babulo wana ezo la shooter parce que papa on aurait wanda sala na analyse a expliquer pour makambo ebele o to yebi ezala ngai mona na bino ezala bino ba papa na ba mama na biso je crois que Babylon, on se voit bien que les alliés cachaient caca pour la classe politique. Mais les lots, les alliés universités, au yo bazar, au comati, na tableau, bah comme les bisous, bah livre, bah comme les bisous, nyon, bah discours, bah salé les bisous. Donc, façon ni bah tei bisoté. Façon ni bah tei bisoté. Mais série na bango époque na bango les alliés qui n'ont caca classe politique caca, n'est pas yébi. Les lots bah font les bisous porte, bah pis bisous opportunité voilà. La précision grâce ou en a qui n'a pas en haut, l'instance y a pas que chrétien. Mais il faut saisir l'opportunité. Chose grave, au moins, on a un bateau, on a un sema. Entre nous, Bissot, Batouza, on a un université en haut. On a un bateau, on a un trahir. Bolingo, on a un boka, ils ont salaté. Mais si on l'a dit pendant la profondeur, pendant la macambo, on a un bateau. Quelque part, on a un ombre, il y a un syndicat, il y a un syndicat. On a l'ombre, il y a pas tout bien ça. Bref, moi personnellement, na ouyougolanda, bavagité. Ngana zamu ta bavagité. Fidélité, wana oyo papa on aurait wanda zala ngo et pas grand frère na yé maréchal et ambassadrice américaine avant d'ici envoyé spécial y a Maison Blanche donc à l'époque Zaki Bill Clinton. Avant d'y voir numéro 2, c'est avant d'y voir dans un hôtel, papa, on aurait moins d'esprit. Mais le bien est que non, les abus, tout le monde vient à Yom, maréchal, Yom, tout le monde a passé. Mais il a dit non. Pourquoi Boyakian? Et il a dit que non, nos hommes sont à Brazzaville, où il a dit de neutraliser, il y a un zimbina par la montre, ça, il a été pour le faire, il a été pour le faire, il a été pour le vendre. Mais la sagesse, il a dit, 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 il a cadavre, il a dit, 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 et puis deuxièmement, bolingo, affection. Oui, il y a un pas seulement un grand frère, mais il y a un bon cas. Parce que derrière carrière maréchal, il n'y a pas de type. Parce qu'on se va sentir, il n'y a pas de lingade. Il y aurait tiré à part des morts. Là, il y a un gaz à la perdant. Hier, papa, la mission leader, on aurait un gaz à la toujours perdant parce qu'il devrait perdre ses frères et ses soeurs. À part Nan Wana, un bon royaume. Et puis, il y a une question à l'état pour la reformer Bango. Et puis, il y a trahi, même si il est tombé dans les chaos, et plongé dans les chaos. Alors, il y a un soir, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Alors, il y a un peu de trahir. Et ces gens-là, ils ont compris que Mouto a été bisogné. Attendez, il n'y a pas de biso, attendez, il n'y a pas de Bango, attendez partout, en Europe, partout, en Israël, partout. La connaissance, il y a un peu de biso, mingi. Il y a un peu de temps, il va combattre pas seulement. Na mboka na biso kaka te na bande ko ya biso te menti na ba miti na sholan ti na ba tebele. Donc bango balingi kaka moto ya zali lokola
garçon de course, boye, aïe, n'est le côté basuille, des bagnes pour ramasser, et restant terrestre, oui, aïe, on a un bon canard, oui, on va pouvoir le 16 janvier. Aïe, aïe, Michel, aussi, mais on va voir, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de deux questions. Botou n'a pas boye, et s'il. Donc, lui, Michel, on a guidé, un chef de l'État, pour outil n'a pas un peu de. Donc, ce un ministre des Affaires étrangères a payé, mon gros, pour y côté les guider, mais non, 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 non. Maman Moseka, papa, ton goût est en train de se faire en Rwanda. Papa, on aurait Rwanda. Alors, il ne nous faut pas deux mois ou six mois. Ceux qui infusent du pays dans la tête, on peut écraser. Le pays est bel et fois. Je vais vous donner un micro. Je vais vous donner un micro. Je vais vous donner un micro. Maman, je vais vous donner un micro. Non, je vais vous donner un micro. Ah, ok, merci. Alors, il ne faut pas plusieurs mois. Et ça, c'est ce qui est le cas. Ce qui est le cas, c'est le cannabis solo. L'espace, il y a 12 mois, 24 mois, on peut changer les données. Parce que tout le petit pays voisin, on a eu le bazar au Tchad, qui est le cannabis. Quand ils ont pris le pouvoir à 94, après avoir assassiné leur ancien président. Mais deux ans après, ils ont envoyé la RDC à l'Est, au mois d'octobre. C'était 24 mois. Comment Bango, Basalari, on a deux mois. Bon, Bisson, Bisson, vraiment. Donc, un pays vraiment immense, donc riche, Ndengiwana, sous-sol. Et puis, les hommes sont là. Plus de 80 millions d'habitants. Et c'est sur le Mbanayango. Je crois que bah on est sur désespéré. Nazar Gouyib ça va donc pas désespéré. Ou quoi ça la Obundi Tamulai. Si la dernière minute le Gouyib ça. Et ça voilà mon tour. Tu vois donc qu'il n'a pas province, n'a pas vacances. Au total on attend à peine la province moi deux ans. Au moins la moto à qui a libas à qui coupuisé maï na source. Aïe, Nango a commis vraiment juste vraiment donc na tembe ni penda donc na souk amboka penda pour accoter na kaja village a outi na le temps source moi musika na source peut-être à tamboli 2 km 3 km à qui ne compuise a commis tembe ni bon na beti liba kwa koi mon na kaleba soit le passe alors on a quoi conseiller bande bon abiso mususu au bazo landa mingi balanda ba vague te. Mais selon Eric Salong, à ma connaissance, et ça les m'a pas battu, mais il y a une main noire derrière. Ba miette. Et ça rapporte ba miette. Mais biso, tozo gwentar kaka. Le continue à na papa wana. Tromona. Lobby. Ndenge mboka na biso. Et aussi kolama. Nga y na sa kondima. Et ça les mandengo wana. Salem Abongo. Et bien, on a mis ça. Et belé, balanda ba vague. Ngai personnellement, na rolanda ba vague. Parce que, na jipe ba sollicitation, ya ba vague belé. Ou bouye na bouye, mais na lobi, na za fidèle, na otika la fidèle. Na go te pate pate. Donc, na go za l'emporte na ba vague, ya mikete. On a vu une vraie vague, tsunami, papa on aurait un Rwanda Zali. Je suis là-bas, jeune, oyo, tous au Gwentar. N'a pas eu monopoliser parole, n'a tiki malobana mesa, pour continuer dans la Nabino, ceux qui ont les Kambarobaki, ça n'a pas eu ça. Merci Mingi, Noko Eric Salongo, merci. Bisoba Tabaraba 60. Donc, tous à Kaka, Bisoba Tabaraba 60, esprit Wana, le Kola Tuzaba na Congo. Tout le temps à Kinshasa, tout le monde qui m'a dit que le tribalisme était,
tozaki ko kende ko beta bale na baluba ba Congo bangala banani ba retourner surtout ezaki esengo pona biso to sepelaka mobuto asalaka eloko boko na stade abengisaki ba province nyoso to yakana ba group shock na bango ba ekopeta na Congo ezalaka fierté na biso komona ke Congo uni Congo za ndenge wana un congolais ya ya solo azamo talanda ka vague te ba vague wana za muke banana mission to bandaki to lobby na Congo moto ya lobby ke notre pays est sous occupation rwandaise ezakuluto no enkwanta na mwa mikolo to kinde kona biso ne mwa na nseni mais biso ba vague wana ndese yaka biso landa ka vague te tozali constant na masolo tozoko beta to yebi ke mboka eza na kati ya occupation occupation ba salela kango ba plainte occupation okokende te ke occupation ezali occupation ezali yo o ouais, occupation ezali yo ozoko kosala ba parti politique toza na 900 parti politique eloko ebomi biso na mboka puisque ba rwante ba yebi il faut qu'on sépare ba congolais na ba parti politique noko noko na ngalo aboche oningi koloba loba. Ok, merci, merci papa Tongwetani kupe sanga moi parole vraiment boton de mingi na sepeli matondo mingi. Je ne sais pas si vous m'écoutez. Ok. Papa Eric Salongo, avec du respect de tout mon cœur, n'apprécie un beau papa Nangai. Merci, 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 Kaka Ango, merci. Mais Nazana numéro de téléphone na yo, ou bien Nazana contact na yo te. Na lingito organisé ko réunion moko to sangana puis to solo la problème to za na ango et pas ya concernant le départ de papa Makengo ce mien que nous pouvons se mettre ensemble to solo la hein organiser biloko fo apareko et qui pour que les bien merci. Merci. Wanuku apendwa kama gisi mnavyosikia tunaendelea na redio tu redio tukufu. Tunasema wandugu kama mnatufata, twende nyuma ya mzee Honoré Nguanda, ingeta tutashinda. Merci papa Tongwetani, nazongisio mwa parole. Merci mingi, na pesi mama Moseka Oloba, po mama Moseka pesa pe noko nanga Eric Sango, mama Moseka Olandi bandeko na yo Olobini. Merci mingi ya kuzongisio nga maloba, merci pensa mwana nangai. Salongo vraiment bolingo yo sali na yango bo moto yo zenango na ba bo moto oyo moto soko zena bo moto te ato tanki ato ko ba université mais soko zena bo moto te zero yo moto yo otangi yo zena bo moto okotikala na bo moto po o yeba likambo tango likambo za ko ye oyebi ke likambo za libo tenge mo contact sa lokola moko na biso bon moto yango azali na yango pe ya bakiste ya kotanga ya mayele ya solo likambo yo pesi so yo pesi kalabasi wana ikwake kotoka mai akomika pene pene na ndako tika ni mukiabi marango na ndako abeti libaku epasuki esko sisi yango te mwana na ngai tango epasuki tema ye epanzani e maye sopani eske mai wana azwaki susu yango azwaki susu yango te karabasi wana tamso azena ngosu na ndako te azangi maya kolambela azangi maya komela akoluka nini akina kolukesika mutu po wazwa oui upesi lisese ya makasi penza ndenge balobaka na munoko na mboka na biso ke masu ekomi kaka na libongo yo lozela babwaka Longo. Wana babwaka yango yo weli bisengo yo kimiziki kuna yo weli abike tokomi yo sote yo kweka na kati ya libongo wana otikalika na kati ya libongo wana sala distance yo utaki muzika me okusoko maki okwe na libongo ezali pasi mwana ngai Eriki Salongo apatongo itani waboshi ezali mawa pasi to so yebi
tango mokonji aloba banda kala alobi ke bato wana mpona kozwa bango busolo okozwa bango malembe paske yo moto yo telemika likambo ya kanda ya bisimbo okoki kopengwa mate ate esali mbula tuku mibale ate esali mbula tuku misato yo ozali kaka na eliki ake tokolonga ozeka na eliki ya tokolonga paske mabele wana ezali ya biso botala lokola ndenge baza kosakana na biso bato lokola chilumbu moto aza na bomoto te bomoto aza nango te mayele pa aza nango te nyonso mibale azali na yango te eske moto ande mwana wookonza mboka yake kosala biyenga na ye yaza kosepelisa nzoto na ye tata na ye moko aloba tobosani tata na ye moko aloba bapesi yo mbongo zwa lia eske moto ya bomoto okoki koloba na bana ndenge wana bapesi yo mbongo lia yango mwana na ye aza kosala biso oyo tozali nsima ya mokonzi na biso president Onome Nbanda nano ye ndenge nalobaka yenda na ye epengwami te azali kaka biso tozali kaka nsima na ye tozali nsima na ye nazongi na esika oyo nayebi te soki oyokaki papa na ngai mwana ngai Eric Salongo lelo nasolwaki na bato nanga nasolwaka na ye oyebi lelo ayebisi ngai alobi naza kokamwa yabengaka kaka ezaezwa kaka alobaka kongo te po abetelanga lisolo ya kongo nde bapesa biso yango ya abetelanga mpe ndenge na drapo wana tozalaka na yango ya drapo wana eza na likambo moni drapo wana ekenda ezongi bakangisaka biso ka tozwa na drapo wana eske biso totungaka nano pourkui drapo wana kaka ezongaka couleur wana ya drapo wana na bakango banda kala me naza koyeba te me mayele kaka obomo moto ngai naza na yango nde nasosolanga bi baekolo nyonso bazwaka independance me toyoka basanjaka badini na bango badrapo na yango te ke president na soki alongo president mosusu aye bashange drapo boniboni na mboka na biso ke président longoi balongoli président wana bachange drapeau likambo nini drapeau yango mpe bakochange kaka drapeau oyo eboma bakoko na biso bazongisi yango lisusu yango lisusu ezali koboma biso eske tokoki kososolikamba drapeau wana te drapeau wana ezali na ntina nini papa na nga eliki esiku nalobaki nayebi te ndongoi okoti na nsima oyoki tolwaki te zanga nabengi ngai alobi na ngai alobi bino boza bato oyo nyonso oyo bayaka kosopana na poto koya koluka mokonzi bayaka na amerike bayaka epana ba multinationale balielaka bango mbongo me eloko ya liboso balobaka na bango abime toza kokamwa bino abi eloko ya liboso batunaka bi boyebi monsieur Honore Nbanda moto bolanda ye wana moto wana nde moto bolanda ye mpo bokangola mboka na bino moto nyonso akendaka kuna nkombo ya papa Honore Nbanda batunaka ye likombo nkombo ya papa Nbanda oyebi monsieur Honore Nbanda me bato bakoyeba te bato wana na kanda wana ole bazonga koyebisaka bana mboka bino akendaki kuna batangelaki na nkombo ya papa Nbanda eloko moko te donc ndenge bomoni bakendaka wana balobaka bango na nkombo ya papa Nbanda alobi soki bino bozali nsima ya tata wana te mindele bakopesaka bino mboka te pouvoir te okotikala kaka batiaka kaka bapaya me soki bozongi nsima tata wana bomi bosala ndenge aza kopesa mitindo aza kopesa kaka bato oyo batiaki bato wana bakotila bino maboko mpo bazanga te kaka bato wana bato ya liboso bakoluka batia maboko mpo bazanga biloko oyo bango balikaka na mpoka wana te alobi naza koregrete na bazairwa oza na moto ya bwanya moto ayeli bino aloyebisi bino polele bosembo me boza kolinga koyoka ye te abini voila bato nyonso bakendaka kuna bayebisaka bango
tuna bango soko yebi bango soko bia ta moko meka ko benga tuna bi okenda ka kuluka bo kontina ba mboka kuna ba Amerika na ba na France na ba na ngete tu est ce ba tu ba tanga ka kombo ya ya bisi onore mbanda te meka ko luka moko tuna e social bite ya mangani ya bia zetu kuta ba, ba ye ta bango kombo ya papa onore mbanda tala eska bisu yo to komi moto yo mitel ba ko banga ye ye to lo bambala na mbala mamon ka mbala ba kambala na mbala est ce ba to wana Baibi sika papa nganda panda kate. Baibi. Mikando yu papa nganda kubi. Moto na moto na kombo na ye. Moto na moto na, na masolo na ye. Moto na moto na makambo na ye. Atanda yango. Temba to nyosu wana batena buku. Memo nganda suna naya takana asumba buku wana. Bazalina yango bango nyosu ba president nyosu wana. Bazalina ba buku yu papa nganda. Akoma yango. Ano soke seki makambo alokuta. Masa luka papa nganda. Ce qui peut papa mbanda boma kabato papa mbanda aboma bato abati papa mbanda tende sika bazu papa mbanda soko na voilà sika to konzo yona il faut to ça histoire na yente ke ya boma bato tango ya za kosa na mobutu bato wana bazene loko ata moko te oyo papa mbanda sala mbe o ti ko kanisa ya ikambo yo lobi papa mbanda utaka kunina eh papa na ngai est ce que misto tozali bato Toto zemba nyama. Nde kuna bina zoko yela bino na bosembo. Na bosembo. Kengai tu kina linga kana kuma mkunti na mpoka wana anda na koma. Aba linga kulungula papa Mobutu. Papa Mobutu atindinga. Prezida atindinga. Prezida Mobutu atindinga. Na yako suna bato. Na yako vana na hotel na moni telefoni yeli. Ba hebi singa o kitana se awa. Tome la kafe tozo na posa kosula na yi. Ami tuni boye mi ndenge ni linga na zali yawo. Oh, koyo banyoso na toko yo ba tome na lopita na zi. Teka kaka yo uti koloba. Soki ya linga kaboko. Tolo banano. Soki ya linga kaboko. Zingana linga ki koyeba. Ndenge ba tia tia kabato. Ndenge ba tia tiba bato nyoso na bako tia mo ba ipolitika na wande. Ndenge ba tia kabako mbo kanabisu. Ndenge ba tene misa ba tiseke da mo lupa kena kwa kosala ka desordre na yo. Yebango kuna. Nani mota yebaka? Nani abimaka lobaka? Memo kondi prezino norenga ndabimi ayeko lobandenge balandaka yetina hotel ba utina Amerika mba yeko landa yetina hotel sika zovanda po ba yebi sabike tolingito longola prezida prezida Mobutu tolingito tia yo okozala na place na ye. Komanga te biso tokosala nyonso basoda na biso bazali na kote ya Brazza ba zimbi toso kangi bango munoko ba nyonso bakosala eloko moko te. Pona nini toningi kondi mabosembo te. Ha? Soka ndimaka eske nda biso toyaka mso papa mkwanda zali kaka prezida. Me asali mongo pona nini po ayemi. Apona kina njungu wana. Ayemi ndako wana. Aye minde papa Mobutu bazo sala aye papa Mobutu azaki moto makasi papa Mobutu azaki moto elombe ya mobali bazaki kolonga yete bade kunanga soki papa Mobutu azakana elombe mobali tenda bakola ekala azali elombe mobali makasi ya zaki na ya papa mbanda monya biki ngana tenda kondima kuna bomisa mboka na ngana bomisa bande kunanga Pe baba mbilanga makambo wana asaki na raison dans les noms de tout ce qui est ce que tu peux mettre ta bongo ce qui est antibaki ta musu sazali kaka bokondi ta musu musu bi nyo soto zina biso ko ba yuma to soye batin joka nde batia ki e kotia na bakondi na ba to batia ka bango ba merike ba mitina kusonale ba to batia ka bato wana pona nini ba te pona ngai ce qui y a linga to zonga kanan ko ba to zonga la kango pala na mbala ce qui y a linga ki Ndegi ba mtuwa zoko foto na monoko. Hau sana na ipolitika nambe. Ipolitika nambe nda futaka ye. Ye na ipolitika nambe nde ba zalaka. Ipolitika nambe nde nani. Kongo so kia ningipe abiki lelo ya tombo la telefoni mbala moko bo. Atombo la po bangu moko basa mikaki ya tombo la telefoni abi. Uwe na lembi. Na linginga na zwa bukonji. Eske makubule papa mbanda. Teto tu na nambu. Po bato wana. Balinga ka bato wa mayeli. Soki toye bakate. Bato wana soki bateki papa tisekedi te. Po bamoni papa tisekedi azaki na mayele. Eh? Kasi mayele ya politike te. Ya motema ke ya kosala likambo. Po yaza laki lelo. Na midi
papa lobeli li kambo 13 heures ya baluki al batona ba mona ke bi moto soki to tie ah bombe kokwela biso sino kanise babo ya ki kotia papa papa tsikidi mapana nini pona makambo ndenge wana babo ya ki kotia ena na makambo wana pona nini biso bana mboka to lingi ko kososolote tala lokola bato wana balukaka bato e batali na mayele bato basi na motemo bakaka bayiki kambo tande ba ki politika na atoni kapolo kagame kuna motoni tokoki ko tia ye penzo ya koko sai la biso mosala penza mwa mwana to moni mwa mke mke metala po ba yeba ki aza na motema ya motema po so moto mosusu po aza na motema lokola yete da sa mi ki mela ki pe moko to ali ya ki komi pesa na ni na boka ngangai botinga na na myoko mabuko finga ngai na komi boyo tana nje tuna ngai bembi na na sote mbala moko soki pe mbula ya solo na sote na komi paka nga mtu na zaka mtu ya makamu tena na koma kola na kumona kwa bimbe na butu na kumona kwa batu na bomba bango nda sa kima na yetu wa ameline ye poazo wa kufitu wa beti mtu masase ya nibi ami susede ye moko babeo president bi susede me azana mote mamua na mobali wana tina ba mindele ba linga kabatu ya ndengi wana mindele ba linga kabatu ndengi wana aloba kumone pa papa na bisongwanda papa na bisongwanda baboyi yete batu makaisa kabiki batu wana ba linga kapapa ngwanda te te papa ngwanda ndea boyi sisteme na bango mabe na bango mabe ubasaka na mboka na biso papa ngwanda lingi biso moko ba na mboka to sala soulevement populaire to bwaka batu wana libanda ndeto koza na makase siko na taba yesi mana biso taba yesi mana papa ngwanda deja ba yike biso moko ba na mboka na papa na biso president nore ngwanda to bengani na ekunde ba ko bwaki la biso ngana beka katanga nyo kipawana esika biso to tolinga bo mikosa ta biki lelo biso to bengani to sali soulevement populaire to bwaki bango libanda ba na soni te bazana soni te na minute na seconde bakobenga basila soni po baibi esika baliaka po baibi esika mboka na bango ebongoko bakobenga bakubondela mboka ka basala kokia na mboka na biso me ekozala bokeseni na ndenge oyo azali koboma biso meme tango mopapa na biso mobu we toyemi ase tomona pasi ya ndenge oyo te tozalaki koliaka bandeko na ngai tobango na biso tange biso na afrike afrike tato zo ba independant ba mbo mosusu ba dia ka mbongo ya ba mitelo ba misela ba na kana bango ba ko dia ba sefa lokola ba toba ba ko liza bango na ba français ba dia ka sefa sefa ona yo ka sisi ba somba ka yango kusumba pe biso mobuto sali mbongo na biso mobuto bi misi drapo na biso na kombo na biso ya lokumo mundele nde mutapesi biso te mobuto asali voiture na mboka na biso mobuto asali liji na kosala ba boîte tata na biso na Afrique oyo ezali soki basala ba biso me tango baye komona mobutu akomi likolo akomi kolakisa lokola akotola bango makambo nyonso omoni te mobutu akanti moyemi na maluku nali na maluku nini asalaka mpona kosala nini lizini moko asalaka kuna boye bakati na lizini na ndenge ekufa ko baya ko basala kanini na biso na busani kumi ko basala kanini na biso kwa na maluku na maluku ekufa po ya nini po ba tumso akabie mabuta tika yango kaka bo asale lo ko moko ta sulula akosala ngonde nini machine wana fo basoma ngona photo me na photo mobimba na pesi motindo ni na ba ris partout ti na barabe mutata moko akokoteke na mobutu ba machine na te poso ba teki ba bandeo fo bisu ko pala ba biloko na pana bango kuna biso siko to kozana na pasi tino moni nini yo kariero ya maluku ekufa soki boye ba kayango te kariero ne kufa tala pasi kozana emba to musu ba iba katabi ke mubuta na ki makasi ndo ba komeko finga mubutu na tati makasi na papa mubutu na papa ngwanda bato sale sika moko kotangi la biso tango ya mubutu ndenge mboka na biso ezalaka kompani boni ya bamidele ezalaka koya na mboka na biso ebele
pona ba deko na biso mosusu ba kotela ki kotela ki bango pona ko bebisa bato kwa ba kengo adonto ba ho ba yaki kuzia na poka na biso talante ba sakani me lelo soki papa na biso papa mbanda zimboka ndenge azali polele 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 nano to pokongo limboka te oyo bazali pe kapabi bakoki kokanga ye po ba makambo ya kobimisa me soki lelo mboka ekangwami na kasi na ba klasi bana bakonda kotanga yango bisika nyonso mwana moto nyonso mama tata mwana ayeba koba koyeba mboka ayeba kozala mopaya ayeba koyamba mopaya kotia ye na ndako me na kanisi minde pe bakobanga bi a bana mboka basali makambo nyonso soki tomeki bangonde bakotelema paske biso bana mboka nde totiaka mokonzi ata lelo lokola banani baye bapolitika nani barwande bayaki bana mboka nde bafungolaki maboko baya te tomonaki nde bakobetela bango maboko ndenge baza kokoto tozotala biso tozotala awa botango baza kokoto bana mboka nde bafungolaki maboko este bakotaki babetaki ata lindoki ata lisasi moko boyokaka ata lisasi moko ebetaka bakotaki na bango pepele bakobetela kutu bango maboko bayekolongola biso na bowumbu bayekola biso nzoka nde bayekobakisa bino nde na bowumbu nzoka nde bayekoboma bino na bao bobetaki maboko basu basa kufa bandeko na nga soki biso tosali erer ke tata oyo akomi mpe alembi mpe bambula mpe tokokangolaka lisusu mboka wana te tokotikelaka modele oyo epui boyeba mwana mboka kokonzaka lisusu te mingi bakomi kobanga mpo papa ngwanda azali bakomi kotala biso so tobimisi moto oyo babwaki babwaki abi elombe azali akobimisela bana mboka botia moto na bino bakomi kobanga ke baluka mopaya batia ye to baluka mwana mboka pinyo moko boyo bake kolokota ye abi keka mwana mboka nzoka nde moto na bango me soki babwaki miso na mokongo bata abi te tokosambwa lisusu oyo abimisaka azali kaka wana oyeba lelo soki bitumba oyo ekovanda boyeba lelo soki ekangami ezongi papa ngwanda moto aza kotelemisa bato oyo basala makambo na mboka na biso bamoizika tuli bango wapi balali e bavitara kamerela bango wapi oyo ya sindika tozozela oyo ya sindika ekobima ekobima tokotala baoyo baza kopengwa mapengwama bakenda tobeteli bango maboko biso eza na bango probleme te moto na moto aza kosala mpona famille na ye moto na moto azosala mpo nkombo na ye etikana na malamu nkombo na etikana ya mabe te biso za bitumba oyo tokozala nsima ya papa na biso ndoli ngwanda ntina suka tokolemba te ata tokikali misato mine tokokoma na ye ntina suka mpo toza na espoir lokwa yo moko olobi ngai mama motika limba lokwa yo mpe olobi mwana na ngai vraimen nazaka na yabilikya na nga ntango nyonso kaso nalali nakanisaka tabike naza kokenda kaka naza komisa lepa papa ngwanda mbongo so kaka mote ngai eliaka nde kaka aza kokangola mboka aza kokangola mboka akokangola mboka wana akokangola mboka na ntina suka papa na nga ntango etani nazongesenyo mbo. Merci mingi émission ezalaki kitoko mingi napesi noko na ngai Eric Salongo 2 minutes bon tokanga. Merci. Merci papa Nangai. Vraiment la banalise kitoko bozo sala to continuer boyer to continuer boyer parce que tolobagi ki kalate le masque vont tomber a masque ezo tomber tozo mona nyonso wana pona ngai ezo fortifier ngai parce que na 12 ans oyo namoni ebele na apprendre pe ebele parce que makambo ya keote bande ko mususu baloba ote su ba pesio mbongo lia ndenge mama moseka lobaki oyo papa wana mususu bande ko baso ba pesio mbongo lia. Et papa honoré à l'Obagani, dès son première interview à Salarana, Ndeko Alphonse Nandako Naye, il a dit fin 2004. Et presque à la fin de l'année, pour tout compte à 2005, il a parlé de Kouébotami.
jour après un tag à livrer il y a crime organisé en Afrique centrale na émission avant présentant on a salle il y a une émission à salle d'Alphonse na kajanda kunaye na France je crois émission on a ta émission où inspire un gamin pour na rejoindre papa na ngai na combat oh il y a interview na salle d'Andy Komoko Alphonse a expliqué ndengenini batinda ba émissaire ba goyeb sa président Mobutu a le pouvoir ndengenini Makamunyo se sale maka donc a pis ça cool vraiment na émission on est une heure et demie je crois que vous voyez batebele botala yango et ça émission oh inspirant mingi vraiment pour rejoindre papa kaka interview wana avant même la temps à livre il y a crime organisé mais interview avec wasala dans de quoi na Alphonse a expliqué ndenge ni président bia limana yaka komona Mobutu na Badoli ni oso aloba ça a betra c'était vraiment makambo ebele makambo ya kiono se bapesi yo mbongo olia me kosala eloko olobi te talukuta parce que deke bapesi yo mbongo ozwi mama moseka bapapa lwaboshi bapapa ntongo etani boyebake okomi faible moralement okomi faible moto akosa te ke ote o se bapesi yo mbongo ngai naoza mbongo wana na olia yango me kosala eloko te eza lukuta soki moto alobi ndenge wana aza motu ya lokuta conscience na yo et qu'on reproche quelque chose. Exemple, bah on nion saute et bien on a diaspora, bah combattant ou bah qui se faire connaître, bah et bango, et bien dans mon décofanin zongo, ming bah qui pour battre au pouvoir l'occupation et bango capo va approcher bango. Qu'est-ce que mon a ébélé bélet? Ébélé basa quoi bah rejoignant qui biso, na combat ou yo baso yawana, des parts et d'autres, bon, là c'était là quelques combos, on a l'air que c'était combo, t'es pas dans le pays, ça va être moussou. Le goût la moins importante, c'est mon bagène, le goût la barrex, kaza, diwana, banani, bah région, nous sommes en combat. Parce que tant que nous sommes en combat, nous sommes en arrêt. Tant que nous sommes en bandit, organisé par manifestation, nous sommes en arrêt. Bah, il y en a pas 2009, bah, moussou, bah, il y en a pas 2010. Bah, qui pour battre, bah, mon cas. Les lobes, comment faible? Comment foutre la gare, les colocs, moi, billets, bah, foutu, on a poto. Obéta, moi, caillou dans la poto. Même quand on a un bon mango, il y a. Je me suis économisé un peu, je me suis économisé un peu. Mais depuis, comment foutre les gars, billets, non, moi, bon, ma mitié, mais comment on paye ça? À quoi ma faible? Alors, si vous gagnez, vous gagnez, on a contre les canambes. A qui n'a pas de chance à battre, ni à Wangana. Ote, ya, finga, te, ya, l'obata, l'obata, contre les canambes. A Wangana. Bango ba prochaki ba bendaki ba kasaki peut-être que non yé mutaza na monopole ya combat peut-être ndenga kosaki bango na yebite soki ndenga camarade na yesu ki nani soki Patrick Bologna oh ya bala petite celle soki ya Olive mbanda ya kanambe ndenga ba kosaka bango ke peut-être yé mutaza na monopole ya combat soki yé bazuyé vraiment ba déstabiliser combat contrairement na o bango ba lobaki le contraire kutu mais d'ailleurs kutu et pesa kutu ba combattant de sous mayele oh papa donc président national alobaki identifiez-vous donc ça qu'on continue pour s'identifier les masques vont tomber yango ils ont tombé moko banco ba bombate ka jida ka o batte ka jesi ka jida wa bande boliana esani moko donc yo kamwa te bande ko soki le combat o umeli traîtrisme qui traître trahison un thème à ma B, na égoïsme. Kobo ya pe kondima. Koye ba ya mouninga. Soki ou mounike te, papa a yebi kone kabango. A yebi kone kabango. Soki zana moutou a yebi maramba kongo kone kabango, papa onore ngwanda na ba lider politique nyonso. Mais abi misa discours moussousou. Tomo na discours, même ba oye ba masque zo tombe. Tozo se la basa la discours asika. Bo eskize nga na se déchaîner mouke parce que et ça, on a tendance à bomber un peu, mingi, pour la mairie, peu mingi. Maman, monsieur, ça, du coup, on a une émission, nous autres, on a un téléphone, maman, c'est quand on a papa, l'embauche, on a papa, ton wétan. On ne peut pas tout briser au téléphone, dans l'émission. Mais, moi, là, on me souffle tout le bac, parce qu'on ne peut pas rester comme ça, comme. Toi. Non. On a quand même étudié, quand même. Il y a quand même. Toi, la tête, quand même, à servir dans ce sens-là, quand même. Oui. Ils ont le bureau sous cuisine interne, on ne peut pas quoi étaler ça, tout ça dans ma émission. Mais il y a d'autres choses qu'il faut parler, qu'il faut dénoncer. On attend, même moi personnellement, moi dans la vie, j'attends un autre discours. Oh, il faut dépasser, ou bien ce qui va conquérir, oh, il y a papa Nguana, total.
Parce que tout a été déjà dit. Papa s'est épuisé déjà nyonso. Nga na zozela. Oya ko misa discours ko le papa honore ngwanda. Na zozela. Bino pe papa na nga ba mama na nga tozozela. Tozela total la discours nini. Oyo e ko mobiliser ko conscientiser peuple congolais. Parce que belé nyonso bazo bunza papa ngwanda mingi bazo ka discours kaka ya papa ngwanda. Même ba o ba sana pouvoir. Maman se rappelle que c'était placement au bail qui a besoin de tomber dans le pouvoir d'occupation. Oui, effectivement. Babocha, bon, ça va courir la science politique, ceux qui ont une science, ceux qui financent, ceux qui ont une. Babé, ça va courir. Bah, ça va professeur. Mingi, bah, ça va professeur. Bah, on y est surtout. Bah, qui est mouloum, bon, bah, ça va courir. Bah, on a copié, ça va courir, on va continuer. Bah, là, belé, bah, ça va. Mais mingi sont dans le discours, concertation. Oh, bah, on y est là. Papa, on a déjà dit ça depuis mon période dans mon bout. Naba intervenu ya kala na ite soba musu balanda ba se documentaka pe babilo musu ya kala dona mona ile mo ya sikate mais masque se continue ko tomber ton continue musala ba papa nanga ba mama nangai to se laisser distraire garçon wana Félix wana musala ne yango wana tia zo ba ayo kutana ba commanditaire banda ne papa na bango pe ya kutana ba commanditaire to soutenir na ba 2011 to cha ba mbongo ba nini ba ba imperium ba nini to cha na ba 2012 ko chaba mboko wala tena bango po azama na mboka papa lo bagende ono ngwanda lo bagete iza kwala bozo chana ni musapi na moto bosi bochie po azama bazaba na mboka aje pse Jean Pierre Bemba ayoka kite ote papa vega pia peuple ko simba metanga ko maiso ke no bimisa ko peuple ango akokate ako lo ba mo wana te mezaki na radio et television azaki na radio na television CCTV peuple ko ngula bandola ndango me alo bate Moussou soupe en 2011, pareillement. Oh, bah, rachet pouvoir, oh, ben, aboye, vraiment, oh, mis abattu. Abis abattu, carte rouge, à quoi faire dans la poche. Donc, ton yo, c'est laissé faire tête, ton yo, ko, l'anda, bah, vague, yamikete. Pour yé, mon papa, on aurait moins d'azad, y'a tsunami. Il y a plus de 10 mètres de haut. Y'a bah, vague, yamikete, wana, ouais, bah, tifo, yamikete, wana, n'est-ce pas, Eric Salon, ouais, ouais, emporté, n'a été gros, mais n'a rien bon, n'a été. Y'a bah, bon, yamikete. Bah, bon, yaminene. Ezali, ils ont ma papa honoré Ngwanda. Le tableau de bord, il y a idée, il y a discours autour de libérer dans mon Congo. Ils ont Oyo, ils ont papa honoré Ngwanda. Mais Ngwanda, c'est là, mon soussou. Et il y a conquérir Ngwanda, et ça, la concurrence, c'est là, tout est le Kawana. Ngwanda, c'est là. Donc, tout le monde a battu Ngwanda. Dans son Félix, c'était un menteur. Mon salon est Ngwanda. Mon bac est en déjà. Et il y a un coup de Kanambe. La demi. 17 awa ba putain ina kanambe mubaki alobaki yango wana avant alongo na IDPS alobaki yango ke kanambe yambaki nga na après midi me bango yambaka bango na avant midi na butu nango avaka kende kuna ba benga bango déjà tango na conseiller spécial suki ya kanambe tout ça benga bango na butu me bango ba bombelaka mubaki na fayu bango ba kende kuta na ndako akabunda na kingabwa mubaki alobaki yango asala matiné politique na ye na lupango na ye na kan riche na lemba alobaki yango ba image za na net awa abombe laka mon bac et puis tant on apprend que non bango bakenda ikuna tant on conseille kabila ngwa bengi ya kananda bengi ah donc bango bazaidi apuna ngwa ye pa kenda ki ya tant batuna ki alobaki na kanda ki non si zale na invitation chef de l'état comme benga ki ngai comme personnalité politique donc alobaki non nga na kenda ki parce que na yoka ki bango pe bakenda ki babombe laki ngai ya nga pe na kenda ki donc c'est garçon mogo ya lukuta au tira ko paka vérité au continuer ka na nzela ya papa na ye ba mindere ba ngiba chaye wana po asala ba ngaba meka kona katumbi ba muni kino esimbite pona ba originaire za docteur ya ngaba ngaba bazongi sisi ko mwana oyo ya nani oyo ya papa na biso mususu wana ya limete o azai kolia mbongo na kawele na butu na journal lege na tv ba biloko wana ndeye mwana ni azo sala ba kutani na Brazzaville kuna ba zai ba chef de l'état ba kutani kuna me yake ndeko sala nini kuna na Brazzaville kuna nini tina sasu eza mediation bazo sala po kana batikala na pouvoir pour bâtir une primature, pour bâtir pour ma moto. Émissaire américain, alors il y a un canal de Kuna, il y a un canal déjà. Tu es évité, ma ramounini, ou bango balo, tu es évité. Dès que tu as émissaire, mon sou, Kabil Richardson, tu es évité, Marcel Mobutu, dans Kan Tchatch, Kabil Richardson, tu es évité, Mose Kabila, Kabil Richardson, tu es évité, tu es évité, Kanambe, américain. Batinda ka ba emisira na bango pona ngai mwana na bino eloko moko nga ekoki kolengi sanga ezati pona 12 ans ba papa na nga ba mama na nga j'ai appris beaucoup de choses na prendre mingi yo na yebite nani mutawo ya ko dribler nga mutawo ko dribler nga na botamite yo bana mo papa na nga no ngwa ndakete mutu awe ko stopper na komba bazo wazo mene na botamite
ngai pe muto yako dribler ngai yako memela ngai discours nous se convaincre on va apprendre na na bota mité. Donc merci, continuez monsieur Kitoko. Merci, merci Mingi. Nous allons tous ensemble, le reste est tout sur le téléphone. Tolanda ba vague T, la jeunesse congolaise, Tolanda ba vague T. Merci Mingi, merci. Donc, vraiment fidèle. Merci Mingi, la maman Mose Kalimbaya, la dame de fer. Merci Mingi, la commandant Loaboshi, émission Nabiso Sosola, lobby Bocha Matoi. Samedi, tokutana na ngutele national avec Mama Moseka, biso tokozalawana. Dimanche, tokutana lisusu Bocha Matoi. Et puis, lundi, Mama Moseka, likambo mabele. Et puis, singa mawa, soko moni batumingo, biso kansaki, bazaki na biso mer. Bon, na otanga ba kompote, na wayepsa Mama Moseka lobi, eza mawa. Donc, lundi, tokutani na likambo mabele. Mardi, Bote Matoi. Mercredi, tokutani émission à Noko Loaboshi, à Bongisa Pe Babibundeli. Jeudi, tokutani lisusu na émission na biso Sosola. Nzambe azala na biso, balobaka, sombele soka bisango, bolobo, suka mingwele, maluku, porte ya Kinshasa, poza la malamu, mboka, ezamboka na biso, mota kopoto na biso mboka, azalite. Merci, Mink. Bande konangai, mingi toka nisaka eke bilembo mwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere. Te kasi bosoto mingi situ na kati ya limbomba. Alléluia. Mina tango na suka bandeko Kozonga na Yesu masia ebelemi Ese ngona ba oyo nyonso ba mibongisi Bako zwali futi na bango Elongo na Yesu Bisengo na bisengo Kuna na lola Toko mina tango na suka baninga Maloba Yesu alobaka eko kisami Mawana ba oyo nyonso ba sambela kana lokuta Eko zala mpasi pe kolela Pe kosuwa na mino na mboka difelwe Leko sosola tango oyo Sosola tango oyo Sosola tango tozali Sosola tango oyo Kepa na bajure toza Sosola tango oyo Satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki Akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe Akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na nkolo Makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo Songi songi pe bokabwani pe kopona na kowelana Pasteur, webi kutu batonga kayo na sere elokina Georget wana Webi kutu Misael wana Ah, musala kako finga yo Nakamwe